Biso
soni komimonisa latina ya bafumu na kosalaka nakomituna nanya konimelanga ekolo ngai moko nakokite molimo santu ya kosumbanga ekolo ngai moko nakokite
Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu sikawa tokomi na ntango oyo tokosalaka mabondeli ya bato misatu mpo na ntina ya pasi oyo ezingi biso na mokili na biso na este na mokili mobimba mpe kokanisa lisusu ndenge basante na biso nyonso ezali po moko na moko tozali awa moto oyo azali malamu azali te na yango na ntina ya bato bayeba kobondela mpo na mabondeli yango tosengi na mama Nzuzi Mikiele aleka liboso mpo na RDC. Tokosenga lisusu na Reverende Sidoni Makaya kuna na Angola aleka liboso pe ya suka tokosenga na Papa Reverend Badila Daniel na Congo Brazzaville bino banso boleka mpo na kolela na pasi oyo toza nango. Ezambia kenda tusamba mweto Yesu Kristo nge tata mwanda velela awonso kadi tukakukielelenge kuma indi tudieti tusimbili tuvovele vila ya onso isumu idio tulombelanga lemvo kadi ngevo sambukia kwa masumu wakananga kokuwena ngeye tata mwanda velela nzambi tata mwanda velela nzambi talabeto balabaku tata unulumukia kinene tange mama mwilu bikalasi kwa beto banganga nzambe tata mwanda velela unulumukiki ikilumukia mpwenya papa simoki mbangu kiangani tala mpasizi bila mane munza ya mvimba papa katuleni saa kusonge nzako kadi nzai ya onzo nonge waganwa yo yengeye mpevuidi yo utalanga yo papa simoki mbangu kiangani diandefi niyo imono kwani mwana bakongo ya geno na mpasi papa simoki mbangu kiangani adidila kwa ngeye kaka kwena ye mfuluzu tala kuna este papa nkindu ntangu za wonsono menga mabala babantu matamuangana mudia nwani neki mfumu ye bima beto bya nzai ya beto kibeni papa simoki mbangu kiangani utufuile nkenda ngeye voto tunga ye lusele midiampa kansi tata mwanda velela nitu zambevo nge mfuma mbanda vo nitu yisalanga kaka yo ya vimpi nitu ya kimbevo kayisalanga ko tuyalala ye bimbevo bya mpila mumpila byale mobela bankaka zeto itutabela beto tata mwanda velela utufinama tata mwanda vela utufuile nkenda kadi nkenda zangeye zambandu kambandu papa bala beto babakala bakudidi bisalunkatu bakento basompelo papa mbutulunkatu nomenena luzolo nge tata mwanda vela katu talomba lwavanga mamuna beto nke Sumwana Yamo
Mama muli kimpovela solution mombanda ngewanunga beto pe utulemvu kila papa matuvanga kadi mubet ki bentu lendi kilenda ko angu ben kalufila kanesoko lufwa mvita bimbevo ntima onso nkalinge alfa omega yebandeli pensu susu azalite papa utusonga nkenda zaka tulendi kilenda ko tubanjila tukondolo lufuva mkuchi antangu makongo matatu mawadilande makondolo lufuva mpapa dodo kwetu nda kuenda utuvuvika kweto papa mavipi kamena ko matoi mamwanda ngekako tukumika utovana mavipi matoi mamwanda paswa kusadila katola bimbevo tukatola pe muna mambi utukitola bosubwa kitola nkando abola se wambote wavana papa kumpendo aliawo beto mpe watu paswa tubakela ndani kadinge watu vanga mutu kodi na papa utulemvu kila mwaonsi tuvola kotolo zanza salu tuvelu kuchiantangu ndako utuvuvika makongo matatu mawali yandevi vuvika luyalu minkwikisi mindebi kwikila banzi la peku na mbanza ngola papa kaka beti mona nsusu ovo bulu luva na mbanza kabina ngeze yemena kuna dodo kolo wanina dodo kolo banzi la penkinzo otikuza kuntual 27 avril papa ba mama banza yamvimba zibolantila kadinta tukayangalalanga ko yandi kavanga mutu ngewa tuvanga dina mana kakubika mubana bako bedisa makale pi mange masike la papa luvuva mutolomle pe munanito angeye yakimalanga yamvimba papa kutu landi ko bika wazitu so mautu vangelanga mongolo tuvene munluaka lumbukie muku yengu dikila mukusadila mukuwa mambo mago ututuadi sabosu munalende usakia ka programme onso yinga tulombe dikaveko tukakwelemvu mukumbwaseye mwana itata mwanda velela Emvuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo Emvuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo mambu mingi matuzungindi mao so yezemo yuvu yoyo kufu gila yo makasiko ezampanga kwanda yena mambu mingi matuzungidi mao songe yezemo yuvu yo kufu gila yo makasiko ezampanga yena na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kiangani nzambe Molimo Santo papa ya liboso to se te yo oyokaka libondeli ya bato masumu te biso yango wana papa limbisa ngai papa Simon Kimbangu kiangani lelo ezali mokolo moko ya munene nde ekokaki yango wana apesaki bakarte na balongi ya liboso tango asilisi kopesa bango bakarte alobi na bango boye bino bokomi balongi boyeba ete bondimi pasi na tango lingomba ekokota batu ya mayele bino bokoyeba na lisusu te muna ye ya kokende tango ekoki ayebisi papa di alungana edi alungana dibundu kaluwondiko lelo ekomi 105
na pasi na kolela ngomba lelo ekomi 105 ans yo yebisaki biso oke pembeni ya tata na biso mama balola miso na yo na nsima otala biso na kati ya lingomba nkutu kozimbisa bato na kati ya lingomba naoka bitumba ekomi ndenge na ndenge molobeli pasi eleki mingi mosala oyo botikaki na papa Simoki Mbangu Kiangani ya mokili nzoto wana po ete na molimo aza makasi me wana la pembeni na ye biso bato ya masumu kobosa ye direct banda na papa Mbenza papa Zako Marie Mwilo zala na bango pesa bango makasi pesa bango mayele oyo bakotambwisa biso mama biso pe toye awa toza kaka pe na maladi banzoto eza maladi yango wana omoni ke na kati ya lingomba toza na programme ya kolelelaka bapasi pasi ezingi biso na mokili mobimba moto ya kolobaki aza malamu aza te yango wana mama oyo kabolaki na batata na biso tokende kopango nyonso baza kuna papa Kisolokolo olobaki na biso ke na ntango koya kofanda na kiti no ya molai biso tokoyaka kozwaka mobeko papa Diangende olobaki na biso soki batuni bino tata na bino alobi bino nini bolingo mibeko esala yango wana papa lelo oyo lingomba ekokisi 105 ans na kati ya pasi tozali kosenga na bino bozala na biso 105 ans oyo ezala na biso ya esengo lingomba ekende liboso lingomba bazimbisi balongwa biso bana tosepela to anta basoteke soko amoni mama na ye ya sie elikia ke mama na tango tokosilisa awa ozali koyebisela biso yango na batata po ete babongola miso na bango epai na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Sika waboye tokomi na tango kabo na biso tosengi na papa Reverend Peba mama Selo boya poto sala musala yangu fliki otambo sabiso
tobondela. Na nkombo na tata mwana pe tata molimo mo santo. Le 12 avril 1959, 12 avril 2026. 67 ans durant, jour pour jour. Biso banana yo, batei ba yo, tata molimo mo santo. Touti bisika na bisika à travers les 5 continents. Toye na ngomba mulai oye leki bangomba nyonso. Evangelo ya tata molimo mo santo. Batata selo, bamama selo, batambole sika bana na yo bazali. Mpona kozwa makabo. Oyo bana na yo babongisela kiyo. Pambola maboko oye pesi. Oye pe pesi te bazali na posa kasi kozanga nde. Pambola bango mpo ete lobi soki bango bazwi musala na onde etombwani. Batata selo na bamama selo basali musala yango tosengeli bango mapamboli nzoto makasi. Po ete musala yango esengaka molende. Pe pambola mosolo yango pamba te wuti na banzela ebele mpo ete etonga lingomba na yo na kombo na tata mwana pe tata molimo mo santo. Amen.
comité à Lombangu, oyo euti na secrétariat à cabinet. Au nom du Père, Fils et du Saint-Esprit, il est demandé à tous les responsables des entités présentes à la fête du 12 avril de se rendre au cabinet du chef spirituel et représentant légal auprès du secrétariat pour récupérer les fiches de participation. Bayon so balandi ndenge tolobi wana bakende na Lombangu na cabinet ya tata mokonzi wa bule pona ko récupérer ba fiche ya participation. Oyo asali communiqué ezali bongo secrétaire ya cabinet. Sous commission ya intendance ezali kosenga na bayonso baye na biloko oyo esengamaki mpona fete boleka mopanzi ya bureau ya protocole mpona versement d'urgence ya biloko. Donc kuna vide ezali soko yebeki oza na biloko kenda na Lombangu kuna. Baoyo nyonso baponamaki mpe na sous commission ya intendance basengi boleka kuna na place oyo ebongisami mpo ya mosala po ete bozali komonana te. Ba responsable ya Congo Central oyo nyonso baza na mbongo biloko ya versement baleka liboso ya bureau ya protocole mesa ezali wana. Wana Révérend Charles Mulumba moto asali communiqué. Ba pasteur évangéliste pe ba président banganga nzambe ya Kinshasa oyo bozali na biloko pe orgamante boya kotika na tribune epai ya Révérend Wembo Songo pototika na commission d'organisation ya fête wana pona ville ya Kinshasa. Bino bans bosimbi ba mbongo ya orgamante biloko na makambongo na bongo bokoma na tribune bokokuta esika ebongisami mpo na bino na tina ya kotika biloko po ekenda na direction générale. Révérend Aimé Damange Banga Wabanga, chef de division provinciale en charge de l'évangélisation ville de Kinshasa, moto asali communiqué. Merci beaucoup. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Sasa ipi toko tanga mayeto siliko bongisa meyambo baye bayaki retard nde toko zongela lisusu mikanda miye totangaki po biso nyonso tozala au même pied d'égalité. Totangaki yambo na psaume de David, chapitre 123, versets 1 à 4. Nzembo ya bayuda, mokapo ya nkama moko tukumi bale na misato, nzela ya liboso kino na mine. Tokendeki lisusu kuna na mokanda ya Exode. Exode chapitre 20, versets 1 à 17. Nde totangaki na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Sasa ipi tokokende tozwa lisusu mikanda na biso nde tokotanga na mokanda ya Matayo. Matthieu chapitre 28, 19 à 20. Matthieu chapitre 28, 19 à 20. Moto na moto atanga na lokoto ya mokanda ya nzambe oyo azali na yango, me biso tozali na mokanda ya français po tomoni lingala awa te.
nde etangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Allez donc auprès des hommes de toutes les nations et faites d'eux mes disciples. Baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez-leur à obéir à tout ce que je vous ai commandé. Et sachez-le, je vais être avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Na kombo ya tata mwana molimo santo. Amen. Tokobondela. Na bolingo na bino basatu. Tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe wangai. Nzambe wangai. Nzambe wangai papa Simo Kimbangu Kiangani. Nzambe molimo santo. Papa tokoloba nini? Lelo koponama eyeye pai na ngai Mungu mwana na yo. Po ete na kuwakoteya na sakola sango na yo. Nazali kaka moto. Mokanda oyo ezali zamba monene. Na ngai moko na kokite. Yango na beleli yo nzambe wangai. Yaka lata ngai. Kotika ngai na loba oyo nazali kokanisa te. Me yo moko yaka pesa biso malako na yo. Nini esengeli tozwa po mwana na yo moko moko. To simba, to salela po na bomoi na biso na senatango. Na yango papa, to sengi opeto lisa biso. Zala na biso, e bandeli, suka ya program na biso, ya mokolo monene ya lelo, totiki na maboko na bino basatu, otambusa biso, na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Batata, ba mama, pe bilenge kimbangiste. Lelo ezali mokolo monene. 67e année. Oyo mama Mwilu apesaki ba carte ya yambo na ba catéchiste. Le 12 avril 1959, le 12 avril 2026. Mokolo na mokolo, tokomi na 57e année oyo mama Mwilu asalaki mosala monene na kati na lingomba na biso. Batata na ba mama pe bilenge. Ya solo ezali na biso grâce monene. Pamba te tozali kotambwisa na Nzambe. Biso miso makufa tokomona kate. Yende azali kotambwisa biso. Pe yende azali kolakisa biso wapi nzela tokokende. Moko kati na biso ayebaki te. Ke lelo biso banganga Nzambe tokosanga nawa po na première édition oyo ya bopesi ba carte na ba catéchiste ya yambo ya lingomba na biso pe passation de pouvoir entre mama Mwilu pe papa Diangenda. Na lingomba na biso oyo 105e année nzokande ezali na kati na Biblia. Ya solo 7 akomaki mpaka. Metango akomaki na 105e année na ye,
aye kobota mwana kombo ya Enoch. Nde na tango wana Nzambe atalaki lisusu elongi na ye epai na bana na ye wuta Kayin abomaki Abel. Batata, bamama pe bilenge, lingomba na biso na mokolo ya lelo ekomi na 105e année wuta na le 6 avril ya mvula oyo toyaki awa tofete le 6 avril tofetaki avec faste. Nde lelo le 12 avril mokolo monene lisusu toujours na cadre wana ya 105e année ya lingomba na biso ekoli ekomi monene. Banganga Nzambe baye ebele, ezali kaka bakatechiste kaka te, tokomi na ba diacre ba diaconesse ba pasteur, ezala ba mama, ezala ba tata. Lelo ezali mokolo na biso, esengeli tozala na esengo, esengeli toyoka mela maye Nzambe na biso abombeli biso. Na yango ndenge tosila ekotanga kuna na mokanda ya Somme 123 1 à 4 elobi boyi ezali nzembo. Bazalaki koyemba banzembo wana ndenge kaka lelo tozali koyemba banzembo na biso. Uta tokotaki awa premier tour ya banzembo eyembami, deuxième tour pe eyembami. Banzembo wana ezali significatif pamba te ekowutaka na ye moko Nzambe. Bana Israel pe ezalaki lolenge moko, banzembo pe ezalaki inspiré lokola biso, kasi ezali mateya monene. Na nzembo oyo tozwi ya 123 elobi boye: miso na biso manetwami kuna epai na Yawe, lolenge moko miso ya mosali ekotalaka maboko ya nkolo na ye, pe ndenge moko miso ya mwana mosala na kati na ndako ekotalaka tango nyonso maboko ya mokonzi na ye na ndaku. Sinyi nini akopesa mwana mosala akolanda? Kosala likambo oyo boye te, akosala na sinyi na loboko. Nzambe wa biso, salela biso grâce, yokela biso mawa, pamba te tozali bana na yo. Soki totali tala batioli ndenge bazali koseka biso, tala bato ya lofundo batondi na mokili pona kolo nani Nzambe na biso, papa mawana yo mazala kati na biso ya bomoi, akotika biso te, akosalisa biso tango nyonso. Toleki kuna na mokanda ya mibeko, bazali kotangela biso mokolo na mokolo, ekomeli biso loko bapapa mwilu ye moko nanu alongaki po abatelaki mibeko. Tango oyo papa diangenda azwi mosala na ye, pasi mokimbango apesaki ye mibeko mitano. Soki obateli pamba te na kati ya banganga Nzambe lenge pe bazali banganga Nzambe na biso ekowuta kaka na mibeko na solo ezali bengama banganga Nzambe. Tozali na mokumba oyo wuta mama yango, mesengeli tolanda matambi na bango.
ntango mosusu tokoloba tomonaki mama mwilu te me bapapa tozalaki na bango soki tolobi bapapa tomonaki bango te me papa simoki mbangu kiangani ntango nyonso azali koteya biso mibeko aye kobakisela biso kaka wana 2025 atali ezaleli na biso apesi biso mibeko zomi na mibale oyo bazalaki kopesa koteya bana oyo bazalaki kozwa batismo me biso tozali banganga nzambe me biso tozali kasi bateyi ya mibeko ndenge nini mibeko ebelebele boye tozonga lisusu na 12 préceptes tozali kaka bana na se na makolo na ye nzambe wa biso amoni ete tozali kobunga nzela mokolo na mokolo mibeko zomi oyo resume nango nkolo yesu aradikalize yango linga nzambe na yo pe linga moninga na yo ndeko na yo na motema moko eske kati na biso ezali tolingi nzambe me pona nini botala na baluketo na biso tomzana mwa babiloko mike tozwi yango wapi tokoti na bandako ya banganga protection me tozali na nzambe oke kozwa lisusu protection na bato ya bakisi ya banganga ainsi de suite na bamagicien voilà bisika oyo nzambe na biso azali koloba mokolo na mokolo na kosala na banani banganga nzambe ya papa simoki mbangu kiangani tokoki kozala na banzambe mosusu liboso na ye te azali nzambe na zuwa akolingaka desordre ata moke te tokokanisa ye na banzambe mosusu ya mike totosa mibeko tolinga nzambe na biso tolinga na biso pamba te lingomba oyo batikeli biso mosala oyo soki tolingani te tokosala eloko ya malonga te soki bolingo kati na biso ezali te mosala ya bonganga nzambe tozali kosala ezali ya pamba wana tozali komona bepasi ya pamba na mokie oyo bakotosa bango wana nde bakozwa lifuti bongo pasi oyo tozali komona mbula na biso moi na biso me nakozanga kotosa mibeko ya solo tokozwa lifuti te mokolo yango nzambe na biso azali kobondela biso mokolo na mokolo totosa mibeko tobatela mibeko mosala oyo ezali noble tozala na masumu te yango wana batata na bamama nde kuna na mokanda ya baromain na mokapo ya mibale verset 12 à 13 ekomi sikoyo na ntango ya kosambisama eske moto oyo ayebi na ye mibeko te akotangaka mibeko te mopakano wana ayebi kutu mibeko te bakosambisa ye na ntina na mibeko te me nga na yo butu moi mokolo na mokolo tozali awa koyokaka mibeko kasi tokosambisama likolo ya mibeko soki totosi yango te batata na bamama totosa tosalela po tobengama bana ya papa simoki mbangu tiangani ya solo kuna na mibeko tosili koleka tokei na mokanda na biso ya Matai Matie mokongoli mpako collecteur d'impôt moto ya leta amesana kosimba mbongo na ye mokolo nyonso ofuti mpako te amande ofuti ebele ya mbongo azalaki na mbongo na ye po bazangaka mbongo te ata muke kasi tango ekokaki nkolo Yesu alobi na ye landa ngai Matie pe alandi
abandi koyoka mela nkolo Yesu na mai azali koteya abongwani motema na ye. Tala sika wa boye évangile oyo akomaki na monoko na bango penza po bandeko na ye bayeba maye nkolo Yesu azalaki koteya. Batata na bamama lelo mokolo monene yango tozwi passage oyo tokende na mokili mobimba tobongola bapakano bakoma bandimi toteya bango malako oyo Nzambe na biso azali koloba tango na tango babatela pe mibeko basalela Nzambe na solo. Nkolo Yesu ezalaki kaka na periode ya Pâques nde atindi bayekoli aye komonana Jésus Christ ressuscité aye komonana na bayekoli apesi bango mission. Biso lelo ezali mama mwilu ki awanga Marie apesi ngai na yo mission. Tozalaki biloko pamba toyebanaki teke lelo tokozala banganga Nzambe kimbangiste. Kasi tale lombe mama wuta 1921 na le 6 avril babundi bitumba bolingo ya solo ezalaki kati na ye na mobali na ye na 0 basololi ndenge bakosololaka mwasi na mobali na bolingo nyonso. Yo lobi okotikala kobeta ngunga okotisa ndako ya Nzambe. Ngai na kokende koteka mwa babiloko oyo pona survie ya ndako na biso. Batata nganga Nzambe bamama nganga Nzambe tala b'exemple à suivre na bandako na biso pe tokosalaka bongo na batata na biso na bamama na biso bolingo ya solo ekozalaka obien soki ozwi mpata na yo ya mobali akoyeba te mobali pe soki azwi ya ngai mwasi akoyeba te. Metala bolingo oyo esuki kaka wana apesaki ye courage. Tala lelo oyo boye ekomi na mosale banda le Papa Simon Kimbangu abimi na tongo na nsona nzoka nde likambo monene mamanki ya ntondo azalaki mama mwilu ngonga atikali kobeta akotisi ndako ya Nzambe. Batata bamama tala mission oyo Papa Simon Kimbangu apesaki mama mwilu ya koteya ya koevangelize. Mama mwilu aboyaki te asali mosala na ye ayoka kuna mboka mobimba. Simon Kimbangu mwilu okomi mwasi ya mobikisi bakomi koseka ye na bilanga bisika na bisika. Mama kiantondo maladi esili olieza le sengo ekomi lokola ngambo. À la fin des comptes bikisang okokako ko benir ngali susu pona mbala ya mibale te benediction ya kambala moko. Batata na bamama wuta tango wana mosala ya Papa Simon Kimbangu ebandi kaka Papa Simon Kimbangu tena mama mwilu si mwa kaka ya ministère bitumbe ye kokangama yeye. Mama mwilu aboyaki Papa Simon Kimbangu te lokola bayoka na kibango mibale ndima mosala nga na kopesa yo maboko. Mama mwilu anyokwami bakangi Tata Simon Kimbangu bakeko sambisa bango na mbanza ngungu. Batata na bamama na bana mike bano ya bango 3 ans 5 ans 7 ans bayebi nini basali nini. Papa kisoloke le relégué na boma
batata na bamama. Mama Mwilu atikalaki na mboka oyo na papa dia Lungana na papa dia Ngenda. Nzoka bokei ya papa Simon Kimbangu akenda likolo, atikali kopesa ye makambo. Mwilu ngana kei kotika mosala te. Tango bana bakokola, moto akozala mokonzi ya Lingomba papa dia Ngenda. Sala boye bongola boye tala mikanda oyo pona sekre ya Lingomba. Batata na ba mama mission moko monene na tango nini oyo ye esclavagisme. Mama Mwilu baboma ye lelo lobi musika. Makambo kilikili. Mama Mwilu atikala kina kimia te. Mais a renonçaki te na foi na ye. Toujours makanisi na ye. Molimo na ye mobimba na Simoni. Ayebaki azali mobali na ye kasi azali nkolo na ye nzambe na ye. Ndenge mama Sara azalaki kobenga Papa Abraham, mon Seigneur. Mama Mwilu ayebaki ke papa Simon Kimbangu oyo mobali na ye azali nzambe na ye. Na inio na bango lokola bolingo ezalaki baboti bana misatu banzambe. Ngai na yo tobungi likambo wana ti. Batata mama Marie ya nkolo Yesu abotaki kaka nkolo Yesu. Me mama Marie Mwilu kia wanga aboti nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo santo. La Trinité, Sainte Trinité. Atako mokili bakoseka biso, kasi lobi bakopesa biso raison. Mama Mwilu na kokola na ye azalaki mama moko ya limemia. Nano abalite soki azali epai na bango mopaya ye asengi mai. Mama Mwilu akoloba mai oyo asengi azali kaka na posa mai te ezali nzala. Akozwa maniok nguba apesi na sima ale mela mai. Bomoni moponami ya kalakala wuta libumu ya mama na ye kia kozala mama ya banzambe. Mama Mwilu azalaki na vie ya prière. Mama Mwilu azalaki mama ya ndenge mususu ne ezaleli na ye na komikitisa na ye. Mama Mwilu tango nyonso azalaki mama ya ndenge mususu. Parmi ba mama nyonso ya mboka, Mama Mwilu azalaki modèle, exemplaire. Okoyoka ya swana te, okoyoka ya tonga te, okoyoka ya bunda te. Mama Mwilu abokoli bana na ye banzambe na limemia nyonso, mobali na prison. Me awa atikali na papa Mfunga Mbanza, atikali na papa Diangenda. Me éducation ya modèle wana impeccable. Me azana tango ya pasi kolia ya pasi makamu nyonso ya pasi. Mama Mwilu atika kibilanga te. Mwe espace emona ni ale asali mwa bilanga. Mama Mwilu tango atikali na Lingomba. Tango nyonso batu bazalaki koya pona kotuna likambo ya tata Simon Kimbangu bazalaki kozanga kolia eloko ya Mama Mwilu te. Me azalaki na souffrance. Batata ba mama pe bilenge banganga nzambe ya tata Molimo Santo. Botale ezaleli wana. Ezaleli wana tozanango. Pe tozali lolenge moko. Tata Simon Kimbangu na tata Simon Kimbangu félicité azane loko ya mutuya me komona zaya ko s'effacer na kati na monde ngai na yo tokomi tombwa na kate kasi tolanda ezaleli ya bankolo na biso
ndenge psaume ezali koloba miso na biso matalaka maboko na bango matalaka batata na bamama mama apesaki mission monene na baye c'était la première fois dans l'histoire de l'église kimbangiste esalemaki na ntango ya mama Mwili nzokande azalaki koprepare relève azali kokende ayebaki na ye mama ya banzambe ayebaki lingomba oyo ekokufa te likambo oyo ekoki kokufa te esengeli ekontinue mpo ewuti na nzambe kasi na prepare relève ale bateye ya biblia bazwi bakarte ya yambo mobali na ye atikelaki ye bainstruction likabo oyo ya papa dia ngenda akotambwisa lingomba kasi soki ngai na yo ndenge ye akangamaki na papa mfuma mbanza azalaki na ye kotkot ekiangani banzenza badidi soki ngai na yo mbele bokonzi wana topesaki kala na papa dia ngenda te tolinga kokoma bamama Rebeka mbele topesaki yango papa mfuma mbanza mais voilà une femme honnête une femme exceptionnelle abi mobali na nga atikelaki nga likabo oyo mpo na mwana ntsuka kino ntango ekoki amoni ete azokende na ye aprofite na bakarte ya bakatéchiste ale oyo ya yo yango oyo nkawa na yo okotambwisa lingomba yango oyo batata bamama kimbangiste toyebaka histoire ya lingomba na biso eloko nini esalaka pasi botala bitumba oyo mama Mwilo abundi kino na ntango aloba na papa dia ngenda tala bamama na yo alakisi bamama ya mboka dia ngenda bamama botala bana na bino ezalaki testament atiki charge ya bapapa na maboko ya bamama yango bokomonaka association des femmes kimbangiste créée par les chefs spirituels les premiers chefs spirituels papa dia ngenda Kuntima Joseph na le 8 octobre 1965 tango nyonso azalaki na ba problème soki oyoki papa dia ngenda alobi yani mama ndidi ndefu likambo wana ezali pasi mingi na kati ya motema na ye alingaki mama na ye makasi foto ya mama Mwilo na poche ya papa dia ngenda tango nyonso aye ko créer association des femmes kimbangiste pona kokanisaka mama na ye me biso banganga nzambe oyo tozwaki bakarte pa ya mama Mwilo plus de 200 personnes bawutaki kaka na nkamba te bawutaki Congo Brazzaville Congo Kinshasa Congo Angola botala mosala mama Mwilo asalaki c'était international ezalaki ka bawutaki awa na Congo central te na nkamba te ils sont venus de partout atikeli bango charge allez ba continuer lingomba oyo ekoki kokufa te kasi biso banganga nzambe ya tata Simon Kimbangu kiangani pona nini bisika nyonso association des femmes kimbangiste ezali tokolingaka kosentir yango te lokole esali boye le 27 avril na wuti en mission mais il y a de ces territoires là ba pasteur des territoires des secteurs balingi kutu te komona mama telema pona kokotize mbongo pona le 27. Est-ce que toyebaka ke mosala oyo tozwi soki mama Mwilo te mbele toyebi te soki toza banani mais topesa valeur na bamama po à travers l'association des femmes kimbangiste directement tozali komona mama Mwilo po papa dia ngenda akreaki yango na kokanisaka mama na ye mokolo na mokolo tobundisa yango te fete yango ezali koya awa lelo apesi bakarte depuis lobi le 12
Le 27 avril, mama mwilu atiki biso. Botala mama ya ndenge wana ya boyenge beni. Oyo ayebi ba signe ya temps. Oyo asali mosala na ye na ndenge esengeli kinosuka. Na yango batata na ba mama to sala mosala ngani ya papa na kimia na esengo na bolingo na boboto to landa bango. Mission bapesi biso to kende to bongola bapakano bakoma bandimi. Kasi na mateyi ya kitoko na bizaleli ya kitoko na bolingo mibeko misala soki yango ezate moyen ya kobongola bapakano bakoma bandimi ezali te pamba te tozali kopesa papa Simon Kimbangu tianga ni maboko. Batata na bamama tolanda kaka maye bazali kote ya biso tosalela maye bazali kotinda biso tomisalela te tosala mosala na bango na solo na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Amen. Totelema tobondela. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent, dans tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nzembo. Zala mwinda yo mondimi ya tata Kimbangu. Zala mwinda 2, 3. Zala mwinda yo mondimi ya tata Kimbangu. Mokili mobimbe pesa melio. Tangwe koki panza sango ya tata Zambe. Mangomba maso malanda sebino. Zala mwinda yo mondimi ya tata Kimbangu. Mokili mobimbe pesa melio. Tangwe koki panza sango ya tata Zambe. Mangomba maso malanda sebino. Nabizaleli naboyokani. Nakosimba makasi mibekope. Poete bapakano pe baloba ete. Kimbangista jali mwinda ya solo. Poete bapakano pe baloba ete. Kimbangista jali mwinda ya solo. Nabizaleli naboyokani. Nakosimba makasi mibekope. Poete bapakano pe baloba ete. Kimbangista jali mwinda ya solo. Poete bapakano pe baloba ete. Kimbangista jali mwinda ya solo. Tosengi na papa secrétaire Ale Kaliboso pour la continuité.
epesamaki na ntina ya responsable des entités ecclésiastiques oyo bozali na milulu oyo ya le 12 bosengami bokende na cabinet koretire bafiche ya participation oyo nano akomi kuna te kenda koretire fiche na yo eza kozila okuna. Tozali pe na carte ya mondimi oyo ezali na photo te kolo nango kombo na ye Nzambe da Tosa Jean azali moto ya province ya Sud Ubangi avani na paroisse ya Kuma Centre soki bandeko ya Sud Ubangi bozali awa bokoya kozwela tata oyo wana carte na ye. Na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu lelo ezali lundi le 13 avril 2026 ezali bongo premier jour na biso pona milulu ya le 12 avril ya biso banganga Nzambe ndenge pesamelaki biso milulu mibandaki lobi kasi lokola etombaki na mokolo ya dimanche mokolo wana depuis milulu ya baflitiste le 17 nde likambo ya dimanche ezwaki place ete soki mokolo na bino ekwei na mokolo ya dimanche milulu mikei na lendi soki deuxième jour ezali na dimanche donc défilé ya bakado ekei na mokolo ya lendi mokolo ya dimanche etikali pona respect ya saba donc totosa mokolo wana yango moni milulu na biso mikei pona mokolo mwa lelo. Pona lelo nganga Nzambe oyo atei biso ezali bongo mama révérende Tubaki Dikwendala Marie José yazali bongo inspectrice na collège ya RDC pe atangeli biso mikanda miye atangeli biso bongo na psaume 123 nzela liboso kino na 4 Exode 20 du 1er au 17e verset et puis mibeko zomi na mibale ya lingomba nde mateya na ye mazalaki na Matthieu Matthieu chapitre 28 19 au 20e verset référence ezali na Romains chapitre 2 verset 12 à 15 thème na ye ezali la mission de Mama Mwilu et des clergés dans l'église kimbangiste. Mission to etinda to mosala ya Mama Mwilu asalaki pe mosala oyo ngai na yo tozali kosala na kati ya lingomba ya tata Molimo Mosantu mutu na mutu atire leçon na oyo mama pesi biso mama ya likambo to bomba to salela po ete mokolo moko ezali liboso ekobikisa biso molulu mwa biso banganga Nzambe ezalaka mokolo moko ya monene penza na kati ya lingomba mokolo mwango momona na lokola mokolo ya elambo oya sacrement ya communion poete ezalaka dominé na banganga Nzambe okomona partout pembe pe discipline donc mokolo ya likolo mokolo ya makasi mokolo yo eleki mikolo nyonso oyo ya ba mouvement association service group po oyo ezali nde lingomba sans banganga Nzambe lingomba ko kozala te eza koro ya lingomba donc molulu eza molulu moko ya makasi foto ye bandenge nini ya ko tombolaka yango donc molulu moye mobandaka na bana école biblique nde na sima e kokoma ya banganga Nzambe banso na 2013 na jubilé ya école biblique 50 ans na yango pe tozalaki ko fêter le 26 juillet il y a chaque année oyo ezali bongo ebandeli ya école de formation biblique nde mokolo mosusu liboso ya résidence papa conseiller direct papa Songianzila papa Fumambanza atunaka biso motuna boye na le 26 juillet na le 12 avril date penza nini ezali ya banganga Nzambe biso toyebaka tina motuna wana te tukenda kopesa ye ano ete badate nyonso mibale wana ezali kaka ya biso na kati ya département ya évangélisation pe tozalaki kofete yango lokola action de grâce
Donc, comme on a dit, comme on a kilte le mercredi, action de grâce, c'est aussi le site qui est nabiso. Nous avons papa fu mambanza azalaki nde ko sakola, azako prophétiser, ete mikolo mizali liboso, date ya banganga nzambe, et kozalande le 12 avril, ya bambula nyonso, pote yango nde zali, date penza, et longobani na milulu na biso. Alors, la tata nzambe liboso ezalaka maloba, nde na sima likambo liye ko salema. Et comme qui na 2025, na lokutakano ya avril, article bimi ete ko banda lelo, date ya banganga nzambe ezali ramener le 12 avril de chaque année, date oyo mama mwila pesaki ba carte na bate ya yambo. Et non le 26 juillet oyo ezali date ya création ya école biblique ya Nkamba. Ezali article 42. Ce que lundi, article Yonswana, article 42, le 14 avril 2025, à Wana Temple, Tangu Babimisaki Likambouana. Ce qui va conjuguer verbe ramener, et l'Ikolbali Kambo ezalaki déjà. Mais et bongwani kaka pona date, ezali Kambo yakala, molulo yo ezali sikate yakala, date nde bongwani. Mbele ko sengande, donc tout le monde n'a qu'à ebele. Donc, awe tonda te na likolo, ndenge zalaki na lokutakano ya 2016, tala banganga nzambe. Mais comme on a jusque là, tozali kaka na niveau yo. Donc, ils ont fait ça penza bien te. Le 12 avril 2026, ezali première édition ya fête. Car historiquement, tozali ko célébrer 67e anniversaire. Il y a existence, il y a sacerdoce na kati ya lingomba na biso. Oyo le longa na yo to komi banganga nzambe toza ko sepela. Mais motuna oyo to komi tuna. Pourquoi yango eye ko coïncider kaka na l'an 2026 oyo lingombe ko kisi 105 ans. Est-ce que ezali kaka une simple coïncidence? Loin de là. Ndenge tolanda ki na prédication ya révérend Elebe pe maloba ya papa Fumambanza ezali un grand jour à la fois historique et prophétique. Donc, année 2026, ezali une année où ezali dernier virage. Malobanaye papa révérend Lebe, où ezali dangereux. Car tozali kokenda na mokili ya sika. Nouveau monde. Pesa ki biso ba signe de repère misato. La responsabilité, la maturité et la sanctification. 12 avril, ezali ko marqué non seulement la remise et reprise ya Moussala, et pas à papa de Angenda, remise des cartes au premier catéchiste, puis prophétie école de formation biblique. Mais ezali pédate où ezali ko marqué la fin d'une étape et puis le début d'une autre étape, laquelle toyebi biso nyonso bien sûr papa na maloba ya papa Fumambanza lobi alobelaki biso likambo moko soki totiraki attention était na le 12 avril, Mama Mwilu a pesaki elembo. Elembo wana ezalaki ya carte. Mais na banani, na batei oyo bakoki, oyo bakokaki. Alors, biso pe tozali na promesse wana papa de Angenda aloba. Ete banganga nzambe nyonso ninga tozalawa, tozalaka provisoire. Donc, tozolonga siko na étape ya provisoire, potokota na étape ya définitive. Nani akozala kuna na étape oyo wana ata toza kowela na tous des provisoires étape oyo ya provisoire il faut si là tokota siko na étape penza ya banganga nzambe tango bazomona yo za ko refléter image ya likambo oyo ba provisoire zomona ninga tozali zali mais siko tozokota na étape mususu ya bonganga nzambe batata na ba maman tozo ama sécurité na likambo nzambe azali kolakisa biso pe aza komemela biso ezali bolamu na biso yango wana. Alors likambo nyonso ebandaka na lingomba nde na simeke na leta biso nyonso tozomona ndenge lingomba ezali kokenda vraiment bolamu ezali wana mutu na mutu asala examen de conscience asosola pe amibongisa bongwana pamba te tuzokoma nesiko yo Jean 4:24 za koloba nzambe azali molimo mais sengeli na basambeli d'abord na molimo pe na solo.
alors to changer ndenge ya komataka na molulu na biso avec beaucoup de faiblesse na ba négligence ezali kopesa malamu te yango na batata wana ezali kaka mise au point toleki na ba communiquer o ezali na biso awa eza ebele mais tokokende na lombangu ndenge etiameli biso awa tozali na communiquer oyo euti na président du collège ya RDC Révérend Modoudou ndo Paulo Kovei na kombo misatu ya bule tata mwana mpe tata molio mosantu esengami na tata représentant provinciaux ya RDC ya ba province ye Lomami, Kwango, Sankuru, Norubangi, Kwilu, Chwapa, Otuele, Chopo, Kasai Central, Maniema, Maindombe, Tanganyika, Kasai Chikapa, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Bazwele, Sud Ubangi, Kasai Oriental, Équateur, Mongala, Olomami, Bokende Nandako ya finance, pona kozwa information et pas ya président du collège, ya RDC. Baye babengami mokwazanga te to sukisi bongo na koma misatu ya bule président du collège baye nyonso bolani bakombo bozali ya kobengama donc bosala mbangu bokenda ndenge mokonzi alobeli bino na lotomo ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani papa Fumwambanza esengami na bambuta to ba chef des mouvements association pe service sima ya défilé d'honneur tokuta na sima ya tribune pona lisolo natina etalibino ezali ba chefu ya ba groupe oyo Koreki dirigeant Faki Fliki Gaki GGK MSSK Preski Ratelki Scout SPC SPK Yerusalem Ajax GTK P Fareki Bino Bansu Bolandi sima ya défilé d'honneur ya tata mokonzi wa bule sima ya tribune ndebo kokutana pona lisolo pona école biblique direction ya école de formation biblique azali koyebisa na batuyon souhaité 178e promotion et c'est fungulaki déjà nzela pona ba inscription potozali na 177e mais 178 et si ebandaki déjà kokomisa ba kombo toleka na bureau à partir ya 10h te kokenda mutu na moto zala na ba condition oyo timbangi eza na motif ya école biblique et non ya pèlerinage to malade to bongo na bongo ba komi école biblique et puis zala na carte ya mondimi attestation ya mariage document ya nomination ya grade na yo lettre ya molongani na yo soki ba mama ba ye na classe ba tata bo komela bango soki ba tata ba ye na classe ba mama bo komela bango c'est vice versa pona libala soki libala kabwana preuve ya séparation wana il faut emonana ba tei mingi ba pesaka ba réclamation pona ba acte de nomination soko tuni date nini ba nomayo akopesa date moko ya musika maza na nomination te acte nete pona nini ba pesaka bisote biso tozali na se ba papa inspecteur tango boza kotambola bo veye neloko wana mingi baza koya na école de formation biblique baza en règle te ezopesaka pasi mpe na kati ba fraudeur baza ko profitaka na eloko wana alors ba provinciaux bino nde bato boza na mokumba wana ba pasteur communaux territoire konome bato ezali malamu kasi kopesa bango ba acte de nomination ezali malamu koleka donc tosala ndenge wana yami bale pona session spéciale mituna ezalaki libo mingi biso tokotanga te mbala oyo eleki de kozala ndenge nini na lotomo ya papa mokonzi wa bule nzela epesami session spéciale ekobanda na le 15 7e mois kino le 31 8e mois 1 mois et demi motu nyonso azali na posa surtout bandeko ya ECK DKS pe ba fonctionnaire mosusu lokola ba bongo na bongo baoyo bazali soko zali prêt bongama tango tozali koya et puis kokeba surtout tango tolobi biso yepe a profiter aye baoyo basali ba mariage était bango pe ba profiter ba ye bosali bango nini monko collectif baza koyaka nango moyen to découvrir bango ezate mais lokola ezalaka école ya molimo
tozwaka bango kaka komono pam boke bokangi. Donc côté wana tango bato baza kotindama il faut botala ba condition nyonso wana. Ba novice bao bazotanga 9 mois ba okena lutendele na bao pe bakobakisa ba connaissance. Ba inscription ebandaki déjà mais tolingi tokoma na suka toleka pona kobakisa ba kombo na biso avec ba condition oyo toyebeli. Sokoza novice condition ya liboso ezali brevet na yo école biblique poto yeba ete olekanaka pona bao ya session spéciale oza moto ya leta yaka na fait de route ya mosala esika ozali kosala. Luza isu kwa bisi kizungidila kia Yerusalem diampa maata 18 villages. Landila bisalu biantungulu wa Yerusalem bien na yeto bio bitwavewa kwa nzambi yeto biatungulu wa bisi sinsu site historique sedieto dialongo tata fumwa longo Simon Kimbangu Kianga ni mwanda velela tinu amitinu bokelenkangu wa wonsono wakizungidila mukwiza kumtinsani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 22 avril 2026 muwola ya 14h vantadisi yani monsi nzambi yeto mumukamba tata fumwambanza fumu yisu yani voka tutungidi Yerusaleme ko pasizeto kazilendi manako nkulu wundia fuafua nkansi kadiambu janiko beto bisi kinzungidila mbote twa dianti miandudi pasi twa yangidika ntinu yeto nsilulu zani zalungana ngeye kwa nsina jambu tuku zayavo kunkosi mputa ina yaku ngizulu wa mbote. Rendez-vous le 22 avril 2026. Président général Révérend Mayamona Ndofuso. Afki Kamba zali koyebisa na ba mama nyonso ya nation Kamba ba Kamba pèlerin ba section te na luozi ete to la mukana pongi le 27 avril yangoyo tomi bongisa malamu na bikati nyonso oyo tozwaki mama na mama to pesa bikati nyonso na ba mama présidente na biso ba mama présidente to sala makasi to lia nzete ya bololo sala makasi na yo na sensibilisation récité zala ya malamu bakado nyonso bongisa pedi dollar ya misala kobosana te tobosana te nsinsani ya batata na ba mama le 26 avril 2026 ba mama présidente na ba camp ba section mouvement association pe service to bongisa bimbelekela na biso to sala kaka ndenge to salaka soki tata nzambe asepeli biso tozwi mapamboli ebongo opération tchaku tobosana pe yango te oyo apesi communiqué mama présidente tuba nzezo esengami na mutu nyonso ya motema malamu oyo akomona ebolo ya bafoto ezali bafoto ya bafotographe bakwesi yango bakwesaki lobi sokomoni yango mema yango esika bafotographe bavandaka pembe na mopanzi ya temple kenda kopesa yango kolo nango akomona na papa eboma fidèle photographe apesi communiqué oyo liyebisi epai ya batata selo elongo moko na balonki boye kobanda le 4 camps bamboka nyonso biso baetoye obengami selo pe ba section ya ville sainte na ba pèlerin ba volontaire kuna na Lwenda tokolesa mbanza mokolo mwa dimanche le 19 avril nde na tina yango esengami na selo pelongi moko akomisa kombo na ye na botosi nyonso na motan ya 5000 francs pe kwanga moko ya munene botosi leki mbeka ya kotumba signé diacre Ivanga Mafuana Alphonse. Pona bandeko ya Grand Équateur, tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi wa bule mokonzi wa Lingomba. Asila ikopesa biso mosala na date ya le 10 février 2025 ya ndako oyo tozali kotonga ya kilongo ya bafololo. Ezali pembeni ya kilongo ya mama kwa kiadi pe papa José Liangenda. Ebengami dépôt de fleurs na yango mwana nyonso ya Grand Équateur oyo ye na fête
ya le 6 avril te le 12 basengi na biso yambo ya kozonga koma na chantier otala mosala ndenge ezali kotambola mpe ndenge ezali kosalema mona mpe badevi oyo epesameli biso na ingénieur mpona kosilisa mosala yango yo mwana grand équateur yeba ete tozali na nyongo po ete nanu topesi fungola te tolala pongi te donc ezala na nyongo ya moto me kozala na nyongo ya nzambe te wana nde papa intérimaire papa Dominique Yangembe papa diacre yene moto apesi biso communiqué oyo mama révérende Mbelolo chef du département des affaires sociales azali kosenga na ba représentant provinciaux ya RDC te bosalisa ba chef de division ya affaires sociales pour le ravitaillement ya premier trimestre ya nkamba na mois de mai fête ya le 10 mai ya bandeko na biso ba personnes vivant avec handicap toyebi déjà le 10 mai ezali fête na bango ravitaillement ba provinciaux bosunga bandeko ya affaires sociales pour ete ba répondre positivement na likambo wana ba membre ya commission sous-commission évangélisation ezalaki révérend Nsimba Paka Raymond révérend Anissé Mbenza révérend Damange Banga wa Banga finance kuna na finance mama Marie Kalume papa Christian Kisolokele révérend Yanga Kufideni révérend Fukieto boza komona na kuna te yango batindi tobenga bino même chose na bandeko ya protocole commission ya protocole commission pe et tendance donc tozali komona na kuna te to continuer direction nationale ya bana ya banganga nzambe awa na kamba Yerusalem ya sika ezali kobenga bana banso ko banda bakengi longi selo pe pasteur biso banso tokutana mercredi le 15 avril na tongo na chantier na biso ya nzanza bisadi na siman sinsani pe lokumu ya nzambe na biso nde banso to matakuna na machette Congo pau rato pona kolongola matiti ekomi mingi moko azanga te bikateli pe ya le 15 novembre 2026 eyaki nde tosengi na ba responsable banso ya direction nationale pe ba recouvrer tokuta na samedi le 18 avril na tongo après le kumu ya nzambe na biso pensinsani ya mazuti signé papa Jean Mulundu Bernard président esengami na bazwinzembo nyonso oyo bavani na nkamba koyeba ete banda nzembo ya liboso ezwamaka na 1921-2026 ekokimbula kama na mitano 105 ans basengi bomibongisa na mulimo pe na bikateli nzambe azali na posa na bilembo mapamboli na baoyo bakotosa likambo oyo apesi communiqué mama Clémentine Tukilunda Mufumu esengami na bandeko nyonso ya association internationale Chokwelunda ete mokolo ya mercredi 15 avril na sima ya honere ya tata Molio Santu tokozala na chantier na biso pona kobongisa programme ya musala ba matériel ya musala yaki to banda komonana na chantier notez bien mutu nyonso to ya pebele pamba te na sima ya musala tokozala na réunion ya kobongisa musala signé président général ezali révérend Mateji Boise esengami na biso banso tobiangami na lisanga ya bakana bawoto potokutana na mboka nzundu na mokolo mwa misato le 15 esika tata Molio Santu papa Simon Kimbangu kianga na pesi biso mosala ya botongi restaurant moderne pe kasho ya yambo oyo tata Simon Kimbangu akotaki le 12 septembre 1921 papa azali na posa topesa ye fungola na ye posa ya papa ezalaki ete le 6 avril 2021 tolesa bapaya na ye tozala ebele boye malamu retard ezwami mais
tosala kaka ndenge baza kosenga na biso. Communiqué à vaccination, tozali na campagne ya vaccination contre rougeole kobanda le 16 avril tokosilisa na le 20 ekopesama na basite tomema bana na biso kuna. Batu basengeli kozwa mangwele yango bana oyo bazali na mbula 0 kino 14 to 0 à 5 mois. Bakozwa mangwele ya buka buka de 6 mois à 14 ans. Nde bakozwa mangwele ya Kintutu. Programme site de Kinkonka ekoza le 16 avril. Batu ya Kikoka Nzundu, Kintumba Lukengo, Kibula Noki pe Madimba. Site ya batu na bato, site de Mpanga, wana le 16, Mpanga Mbuki Tadi Pangu. Le 17 avril, Nsala et puis Ndimbakengi. Le 18 avril au 19 avril, récupération. Site de Yanda, Kuna Balobi, Ezala Bandeko ya camp professeur, camp Weno, Tanda, Nsalankulu, Nsekenseke, Yanda Makuti, Benga, Kisungi, site de Dialungana, Kamason et puis Ngombe Kinsuka. Le 17 avril, Kamfuma. Récupération ezali le 19 avril. Site de Kimpaku, Kankipaku, Kimiala, Kingoma et puis récupération le 18. Oya pesi communiqué Mama Ndundu Matumona. Liyebisi na Ijiki, bakambia Ijiki Yankamba. Esengami na papa président national ya Ijiki Nkamba na comité na Yemobimba. Elongo na ba responsable ya bakan pe ba collaborateur na bango. Tosangisi papa Lukombo, chef de chantier pe papa Belange, Kisolokele, intendant général. Tokutana na tribune ya munene nsima ya honneur pe prière finale. Lelo kaka lundi le 13 avril 2026. Nakotala urgence pe importance ya likambo mokwazanga te. Oya pesi communiqué papa secrétaire général adjoint, papa diacre Ferdinand Yolama Loso. Esengami na bakadre nyonso ya direction nationale ya service ya protocole awa na ville sainte ete tokutana mokolo ma jeudi 16 avril 2026 na ngonga ya 17h awa na bureau ya ville sainte elongo na ba responsable banso ya 4 camps na ba pèlerin mutu moko azanga te botosi lekimbeka ya kotumba liyangani oyo ezali ko concerner biso pona ko bongisa likambo ya kadofa oyo a pesi communiqué Papa Pekosi Manzwaku. Ubele protocole Papa Pekos alobi lisusu na tina ya mosala oyo epesameli biso ya koréhabilité bureau administratif na biso awa na Nkamba. Ndesengami na ba responsable banso ya département. Ba département oyo accueil, aménagement, relations publiques, logement et restauration. Bana misatu kuna tendance finance et contentieux tomilengele na bimbelekela pona sinsan oyo tokozala na yango le 30 avril esengami pe na biso bamam topesa maboko pona kolongisa musala yango. Croix Rouge esengami na baskuti nyonso baskutiste nyonso oyo azali na espace ya ville sainte kobanda territoire ya Luozi ti na Mbanza Sanda toma tebele pona élection oyo kosalema awa na Nkamba Yerusalem mokolo mwa vendredi 17 avril 2026 na 12h. Chaque entité est à la représenter. Et pa ya tata Nzambe ba mataka pe maboko pamba te. Tokoyamba une forte délégation. Équipe ya direction provinciale, territoire, Kimpese, Kisantu, pe Congo Brazzaville. Et délégation ya direction générale yango pe kozala bango bakuta Kinshasa. Donc papa
le cordon adjoint, vice-président Ezali, Asabeya et Sank Rigobert. Pour l'élection Oyo et Kosalema Wanankamba Yerusalem, mon coloma vendredi 17 avril 2026, c'est 5 000 volontaires scoutistes nyonso. Oyo alingi ko postuler aya ko déposer candidature na ye ko lelo kino jeudi le 16 na 23h. Talaba poste à pourvoir cordon to président, cordon adjoint to vice-président, trésorier, conseiller, président PGV, donc to président général et volontaire, conseiller genre et inclusion, secrétaire, conditions. Ils ont un niveau de titre, comme dans la D6. Ils ont une carte de membre. Ils ont une expérience dans la vie professionnelle. Scoutiste breveté, et enseignant il y a 5 ans ou plus, cause à la sécuriste activiste. Bobelaye Papa Sabeya et Sank, Rigobert Mutapesi communiqué. Chronogramme d'activité de la visite du président provincial de la Croix-Rouge, Congo central, en Kamba, et Zaliboye, mercredi 15 avril 2026, départ de la délégation de Matadi à Kipens. Jeudi 16 avril, départ de Kipens à Kisanto, en Kamba. Vendredi 17 avril, élection et installation du comité ELI. Samedi 18 avril 2026, formation du comité ELI. Le 19 avril 2026, mot de revoir et départ d'Enkamba à Matadi. Wana pona bandeko ya Croix-Rouge. Bana Sankuru, esengami na bana ya Sankuru, banso ya Nkamba, ya bakan, ba chantier, peba e bauti, bipai na mokili mobimba, tokuta na biso banso dimanche. Et si elle est kaki. Maman Dilumari abungisi téléphone Android de marque Huawei azosenga na moto motema malamu ya lokotelier téléphone wana tikango na ville sainte to na presse bapesa na ye. Tokomi na communiqué nécrologique. La famille Elema la profonde tristesse d'annoncer à toute la communauté kimbangiste ainsi que les amis et connaissances le décès de leur fils, père et mari à la personne de M. Jean Massiala Lema, Miskas, mort survenu jeudi 9 avril 2026 à Kinshasa, suite d'une maladie. Programme des obsèques et Aliboy. Jeudi 23 avril 2026, veillée mortuaire au centre d'accueil Kimbangiste de Kassavoub. Vendredi 24 avril 2026, levé le corps de la morgue de l'hôpital. Kimbantseke pour l'exposition au centre d'accueil Kimbangiste de Kassavoub et départ pour Kamba. Samedi 25 avril 2026, l'inhumation cimetière Ngome Kinchuka. Pour la famille Ntiala Mananga Shebo. Nécrologie. Mono Papa Lukombo Joël, Mwendi Kukanweno Ngina, chef de chantier, ku chantier ya Madimba, MKB. Mwana wa Korekinkamba, Ngitazai Salufwa, Luambutami wa Kele Yenkumbu, Yalu Viluka, Caroline, yani wakele mwana Koreki a Yerusalem, mwana Korale ki a Yerusalem, Vata Mavundu, section Malanta, yani wafua ki a tatu le 8 avril 2026, kuvata dia Mavundu, Luzai su kwa dibundu ye babonso batuzei, programme siza landa kunima, Tulombele Bisambo. Oya Pessi communiqué, Ezali chef de chantier, Lukombo Joël. Communiqué nécrologique. Ngai docteur Louis Ndula, Dialunga na David, na Vandi, na Mboka Yanda, Nazali Kopesa, Sango ya Liwa, Yande Kunangai. Yande Kunangai, Azalaki, na Kombo ya Papa Kitoko André. Ye akufaki mokolo ya mardi le 31 mars 2026 ya zalaki kovanda na Kinshasa pe akufaki kaka na Kinshasa. Sango pesa meli na bandeko nyonso na mboka Kintumba, Kengo, no Kinzundu pe programme tokolanda yango nasima.
Dr Dave Luindula. Nécrologie. Ngai Papa Ntimba Makaya, bébé Christ, na mama Fafai. Tozana sango ya mawa ya tata na biso, na nkombo ya Papa Ntimba Makaya, Lebos, akufaki na mukolo ya le 29 mars 2026 na hôpital ya Yanda. Nzoto eza na morgue ya Gombe Matadi. Vendredi le 17, bobimisi ya morgue eye na Lukengo. Samedi le 18, bokundi na nécrologie. Baza pesa programme ya bobimisi nzoto pe bokundi mama na biso na kombo ya Lukombo Julienne oyo akufaki uta lundi le 16 mars 2026. Jeudi 16 avril 2026, veillée mortuaire kuna na Kulungongo. Vendredi 17 2026, bobimisi nzoto na ndako ya Malili kaka kuna na Kulungongo pe boyei na mboka Kuzi. Samedi 18 avril 2026, bokundi nzoto ya mama Lombo kuna na mboka Nkuzi. Basengi lisungi ya mabonde. Oyo asali communiqué Papa Samuel Ngununu, chef Adax. Esengami na baskuti nyonso ete tozali na basango ya mawa. Tosili kobungisa bandeko na biso mibale. Na kombo ya chef Abeille Emiskas, pe chef Dauphin Lebos. Na yango skuti nyonso oyo ya clan Jérusalem, tomona na mardi le 14 avril 2026, sima ya lukumu ya nzambe na biso na camp scout. Bango mibale bazali ba compagnon routier ba masuwa ya 2012, signé coordonnateur du site ou du siège Vautour Sage. Tosilisi pona ba communiquer toleki pona kopesa na ba mbote faki disposition. Ntango faki azobeta mutu na mutu na mouchoir no na maboko to surtout que zali première édition na kati ya 105 ans. Administrative basali oyo bazali ba fonctionnaire ya l'État. Bakonzi ya FARDC, PNC, ba hommes et femmes d'affaires, bino banso bozali na kati na biso bokoka kotelema. Na même ordre tozali kosenga pe na bandeko oyo basambelaka na mangomba mosusu tozali na bango awa na kati na biso bayaki pèlerinage soki bozali bokoka kotelema nde ba recommandation na bango ekomeli biso ezali bongo Papa Ndukula Nkombo Léon yazali catholique auti na Mwanda kuna na Congo central aye pèlerinage azali elongo na Papa Baku Ndukula. Tozali pe na Papa Landu Kundimba Wasungwa, sympathisant, azali ingénieur électricien, ayepe pèlerinage. Papa Telema Isikozali. Tozali na Mama Mansiala Mbaku Aldofine, sympathisante, maître avocat, s'occupe ozali Telema Okoka Kozabongo Mbote. Faki. Topesa mbote ya esengo ya lukumu pe bandeko ba uti na mangomba mususu ba tata ya mwana Molimo Centre. Merci Bovanda. Bisika ba recommandation yeyi ba tamba yango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Tozali na communiqué ya papa évangéliste
ya division unique ya Lukaya azali kobenga banganga nzambe nyonso oyo bauti na paroisse ya Kinkonka na Kandu bobima bokende na tribune pour la communication etali bino banganga nzambe bauti na Kinkonka bokende na tribune papa évangéliste ya division unique azali kozila bino révérend Augustin Makelezono yende abengi bino. Tosengi lokola ezali molulu ya banganga nzambe mais avant ko manganga nzambe tobandaka na bandimi tosengi na bandimi banso oyo bamibengaka biso za bandimi simple soka ezalaka pe grade mobimba bandimi simple oyo abengami aza mondimi simple ya mokili mobimba tozalawa otelemi pe tosengi na bandimi ya ba 4 camps na biso ba section kamba te na luozi ba yepe na milulu oyo botelema tosengi na ba membre banso ya ba mouvement association service pe groupe ndenge tozalawa na nkamba pe tozalaka na nkamba totelema batambusi ya misala kati na Yerusalem ba responsable ya réseau de distribution d'eau pe responsable ya service d'électricité na ba collaborateur botelema tosengi na papa médecin directeur ya hôpital Mansesa Kikiunga pe infirmier titulaire ya centre de santé papa Jalungana na ba collaborateur na bino nyonso tout ezala ba médecin ba infirmier bongo na bongo na ba nyonso basalaka na DKS ba minganga ba docteur bongo na bongo bozali na kati na biso mokolo malelo botelema bokoka kozwa mbote tosengi na mama conseillère résident ya Eseka Nkamba elongo na batambusi ya bitelo nyonso tofani na Nkamba na ba personnel na yo nyonso tout pe tosengi basali nyonso ya Eseka oyo tozaliawa totelema ba chef de camp ba chef de quartier na ba collaborateur na bino botelema tosengi na bakengi banso bozali kati na biso botelema tosengi na ba mama veve pe mama révérende Fatuma botelema kati na biso pe bandeko banso batangi écriture négro-africaine mandombe bozali kati na biso botelema faki musique. Misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo merci bovanda tokomi na ba responsable des mouvements associations services et groupes bino banso bozali na kati na biso ko banda na cellule poste paroisse section commune centre territoire arrondissement municipaux divisions uniques ville province département bino banso bozali na kati na biso bokoka kotelema baye basimbi ba mouvement na nini wana de nzela moko na banganga nzambe ba gestionnaire ba responsable oyo ba bandi na cellule poste paroisse section commune te kino na ba pasteur provinciaux elongo na ba collaborateur na bino banso bokoka kotelema tolandisi mbala moko tosengi pe na ba mouvement association service et groupe na niveau ya nation pe ba collaborateur oza PG président national to présidente nationale directeur national bino surtout beaucoup à kotelema ba directeur de département
Botelema, responsable et cadre du centre de formation professionnelle à Kandiabola. Botelema, tosengi na papa évangéliste, comptable, secrétaire, inspecteur, bref, ba personnel ya ville sainte. Botelema na katina biso. Tozali pe na kimbangi ya tata na biso auti na paroisse ya Lyon na France. Papa révérend Rodi Wasumbwa Nguvulu, ozali pasteur paroissial, ozana katina biso, oyaki na mama Mafula Masamba Olga, pe mwana na bino Mafula Masamba Gar. Soki bozali botelema pote bokoka kozwa mbote faki. Pesa bango mbote esengo ndenge bazali na kati na biso peto yamba pe mbote ya bandeko ya paroisse ya Lyon batindeli biso na témoignage yeli biso na révérend pasteur mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup à kovanda tokomi na ba mouvement association service na niveau général les généraux yango tosengi na directeur général ya imprimerie kimbangiste et l'on a personnel na yo nyonso administratif technique basali nyonso kuna na impliqué to sengi na ba DG ba PG ya ba mouvement nyonso tout tozali na kati ya lingomba to sengi na ba responsable ba kambi ya ba université na biso lokola ISK pe personnel na yen pe basali mususu ya ba différentes universités bozali présent na kati ya miludo yo botelema faki morceau d'honneur. Kombo misato abule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup à kovanda siko tokomi na bakolo fete piso moko bakolo fete tolandaki papa fumambanza ndenge alobaki les 12 ya mbala oyo est tombé dimanche nzoka les 12 pe ya 1959 ezalaki dimanche et la kisete biso banso to monani mokolo malelo bubele biso wana pe tozalaka na 1959 donc zala na sengo soki nzambe azali ko bimisela biso mabomba miyo wana ya wana to komi na bakolo likambo nde toke ko banda na bana pote mosala ya batata ekitaka na bana et puis bana oyo bazali lokola ba groupe mususu tozomona te okuta ba EGTK ba eboye mais aepeki oyo ezali ya banganga nzambe oyo ezali vraiment ozomona ke bonganga nzambe ezali deja na kati wana relève basansila ya likambo tosengi na bana nyonso ya banganga nzambe elongo na président général ozali kati na biso tellement lisusu avec tout le respect papa président général na bana nyonso banganga nzambe ata okoma pasteur tellement kwa kozwa mbote po eza mokolo na yo elongo na balongani tokimile mbala moko pona temps faki
Banganga Nzambe na balungani Molulu ezui dimension mosusu. Donc 2027 tous allez belé organisation ya makasi pour l'accès biso bakolo likambo. To pesa bango ban selon la président général Mbote Sengo na kombo ya tata mwana pitata molimo santu na kombo ya tata mwana pitata molimo santu. Merci beaucoup à Kovanda. To sengi na batata batei elongo na ba mama batei ba catéchiste ya mokili mobimba to telema naino to kokutala effectif na bino ndenge boye faki tous les catéchistes telema. Pesa batata pe ba mama batei Mbote Sengo na kombo misatu ya pule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci sika to sengi na batata pe ba mama selo ya mokili mobimba to telema to mona perfectif na bino faki. Pesa batata selo ba mama selo biso moko tozomona kaka effectif ndenge tozo telema et l'accès qui est bolembo eza makasi mais 2027 vraiment to changer position to pesa bango Mbote Sengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu to komisi koyo na dernier chelon batata pasteur marche longue à tous les niveaux, dénominateur commun zali pasteur. Banda na cellule te na cabinet, oyo nyonso ayebe kali pasteur, ozala tata, ozala mama. À travers le monde, to matina milulo yo, Banganga Nzambe to telema to kwa kozwa pembote. Faki.
Tata Molimo Mosantu asali biso kitoko a rapproché fête na biso na le 6 avril. Tango de mata le 6 mbala moko le 12. Donc ce que to yende mbala moko. Mais ba mususu ba yi mbangu bazongi zongi. Otikeli fête yango na banane. Zoka soka zalaki jeteki dirigeant mbelo mona wezala kutonda tena likolo. Donc banganga nzamba tata pasteur mutu na mutu 2027 même nombre ya bato na yo. Po ete nzambe alingaka nde botosi. Topesa batata pasteur, ba maman pasteur, ya mokili mobimba, mboti ya lokumu pe esengo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup akovanda. Ndenge tolandaki le kutakano ya avril 2025 ya ngunde kangaki makambo ete date oyo et longo dans le 26 juillet et comme dans le 12 avril. Et c'est là qui article 42. Nous avons article 43 et ça recommandé pe na motunyon so banganga nzambe banso bakende na formation biblique. Luka soki école biblique kenda, soki na théologie kenda, na noviciat kenda. Au kominganga nzambe mais avec quelle base? Tango yango ezalité yango zomona batembe mobulu ozo yoka oya ye na formation te. Eza bien te. To sengi na banganga nzambe banso basala école biblique bazali na ba matricule botelema bokuka kozwa mbote faki. Pesa bayonso basali formation biblique kobanda première promotion te na 177e promotion mbote sengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci banga outi Gabon baza kozila na libanda bima liboso ya résidence papa révérend Langa ya Gabon. Tosengi pe na bandeko oyo basali faculté de théologie ba théologien banso bozali kati na biso bokoka pe kotelema bozwa mbote faki. Pesa bayonso basali faculté de théologie mbote pe sengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kakovanda to komisiko na comité oyo ko kamba lisanga na biso to sengi na bayonso tu baza ko kamba banganga nzambe partout à travers le monde ko banda na base tekino na nation soki bozali beaucoup kakotelema pe mokumba ya mbala oyo et pesamela kipe na ba évangéliste ba révérend évangéliste tikino na niveau ya province so bozali kati na biso botelema pe to sengi na ba chef de département en charge de l'évangélisation et mission de l'église na niveau ya ba collège so pe bozali boko kape ko telema mpona mbote faki.
topesa bayonso bazwi mokumba ya kokamba pe kobongisa molulu oyo mbote esengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup akovanda nde tosengi na pe kuna tokuta douanier ba aumônier ba professeur nyonso nde bozali kuna boyebani kuna na école biblique papa directeur assistant te biso surtout wana nde tozali kuna tokoka pe kotelema mpona mbote faki. Pesa nyonso bazali kotale biso poto koma ba cadre compétent na ba domaine nyonso mbote esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci tokoka kovanda nde tokomi na suka tozali kozila bokoti ya révérend conseiller principal en charge de l'évangélisation et mission de l'église na cabinet ya papa révérend Sylvain Soleil yende moto azali komema biso na milulu tozali na yango naino ya komite nde tozali ko profiter po topesa programme na programme tango papa kokota discours ya banganga nzambe ekozala soki ekozala te modification ekozala tokoyeba kaka na libanda tango tobimaka tozalaka na remise ya fleur ekoyebana pe ndenge tokozala kuna na libanda sima na manso wana nde tokotaka na 3000 opération ya papa pe ntinza topanzana te distraction te biso tozala ebele liboso ya papa po ete nzambe alingaka lokito mais so topanzani bazolukaluka biso eza bien te lobi deuxième jour tokozala na carnaval marche joyeuse na deux axes axe ya liboso ezali na ngombe kintsuka kuna na cimetière mama mwilu banganga nzambe nyonso bovandi na camp maçon ngombe kintsuka pe camp kipako na baye bazali na kati ya mbanza nde tokozala kuna na camp maçon elongo na faki na camp weno kuna bakobanda na libaya bakozala elongo na fliki wana ezali banganga nzambe nyonso ya weno bazavandi na weno baza na camp professeur pe camp fuma to respecter heure 7h30 to bandi marche na biso 8h30 biso nyonso devant la résidence du chef spirituel po ete soki ya bimi mbala moko programme ebandi donc pena na botosi po oyebi ke kozanga pete mikolo wana ya ba carnaval ya ba marche joyeuse bakoma kobimisa makambo ngana tokoya ko découvrir mukolo wana kovana na ndako te po ya kotungisa moninga papa alobaki nini mais tango zotuna ye papa alobaki nini yebete na transmission de formation ezalaka ya kolongola to akobakisa nde sika pasi wana yo pe siko kokende yo pe olongoli obakisi ekei likambo etengami na ndenge moko te kamba alobaki bongo te donc tozala ebele na tango wana ndenge balobi yango wana salutation.
Tata Molimo Santo tuzali kaka na esika ya kopesa na mbote mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika nyonso tubozwami proche collaborateur na bino lingo mbote Faki musique. Pesa bambuta na biso mbote ya esengo pelo kumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo pe to bengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo lundi 13 avril 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Nabanza tolobaki pourquoi milulu na biso il y a le 12 avril 2026 to bandi yango proprement dit le 13. C'est parce que date nango eyaki kotombe un dimanche. Nzambe alobi totosa mokolo na ye ya yenga topesa yango mobimba epai na ye tina wana nde meko eyaki ete milulu nyonso soki etombe un dimanche esengeli topusa yango un lundi. Biso ba oyo fête na biso est tombé samedi et que deuxième jour dimanche toyeba yango était deuxième jour ya fête na biso et koleka dimanche te kasi lundi. Nabanza tozali na lingomba ya ye moko tata Molimo Santo mokeli esengeli ndenge bazoko senga na biso tozala bana ya botosi totosa manso o bazali kopesa biso o bazali koyebisa biso. 12 avril 1959 12 avril 2026, 67 ans, jour pour jour, depuis bapesaka ba carte, soit kolakisa batambusi ya lingomba ya kimbangiste.
elingi koloba ete tosi tokomeli mpe na 2026 tolandaki message ya papa conseiller direct ntango ayebisi biso ke na 59 le 12 avril ezalaka mpe mokolo ya yenga et 2026 le 12 avril mokolo ya yenga ye ayebisi biso baye oyo bazalaka na 1959 biso lisusu ba oyo tozali na 2026 tokomituna na ndenge nini yango wana tozala toujours bana ya botosi bayebisi biso toyeba komikitisa nganga nzambe tokoki komitumpidika te, c'est-à-dire tozala ba orgueilleux te esika tozali kosalela tomimona lokola ba le plus important te tolanda exemple ya malamu kobanda na papa Simon Kimbangu mama Muilu toye na bamvoala lelo oyo tozali kotala ndenge papa Simon Kimbangu kiangani azomemela biso. Quelle simplicité biso koto ba oyo tomi bengi ba representant na yebisika tozali biso nde batu tozali komonisa minene me ye moko nkolo likambo na banza nyonso tozali kolanda esengeli tolakisa exemple kitoko bisika tovandi tokangama makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi pe totika te bana biso ekomona ndelande wana lobi banso tolandaki ba demande spéciale mikanda batangelaki biso awa demande ya liboso na tina ya kowelela kado far na biso nyonso $10 na nganga nzambe moko moko tata mama Nlongi tata mama Selo tata mama Pasteur à tous les niveaux biso kaka te batu tokutami na kati ya nkamba mena biso batu totikali na ba entité $10 ya lombango totie elikia ete biso nyonso toliaki nzete ya bololo po ete tokomisa bakombo na biso tangu nyonso tolobelaka yango soki obeli bapesi yo ordonnance $10 okosala nyonso pourvu ke ordonnance wana kisi ozwa yango mena makambo ya tata nzambe ekomeli biso nkaka lelo oyo $10 oyo basengi biso tokoki yango te kasi
na mosika ozali komona la polisi bazokoya. Oyo ndako ya bapichu ingeta, eske tata na pichu azali papa pasteur to papa selo to papa nlongi, ingeta nazali papa manda yangoyo toye kozwa pichu tala makambo ye asali. Me papa kobosa na teke soki toke na ye lelo peut-être ti mercredi to jeudi yango wana soki olingi totika ye nanu $10. Tangu bakongoli balekaki pona $10 oyo papa asengi, epa na yo $10 emonanaki te. Me lokola ba policier baye kozwa mwana na yo pichu $10 emonani, ozali kokosa nani? Nzembo asi apesa biso yango depuis le 12 octobre 2001 tosalela mosala na ye na solo. Yango banganga nzambe malamu biso nyonso soki kodefa kende kodefa tokomisa bakombo biso pe tolakisa elongi na oyo etali kado far na biso. Demande mosusu ezali pona bandeko na biso ba surveillant na mokili mobimba pe bandeko na biso ya korali ya Yerusalemi na mokili mobimba $10 kobanda lobi suka le 27 avril le 28 esengeli mbongo nyonso emata na mkamba. Na biso bato toza mosika mbongo na biso wana ya $10 biso ba surveillant to biso korali ya Yerusalemi ekoyela na nzela ya papa secrétaire ya cabinet ya tata mokonzi ya bule numéro na ye plus 243 89 88 26 800 plus 243 89 88 26 800. Mbongo na bino ekomi na nkamba pe na maboko ya papa. Na banza biso nyonso tozalela yango makanisi. Le 27 avril ba mama ilolo minene elonga ya mama Mwilu. Kasi yambo tokoma le 27 avril tobosa na pete le 16 avril elonga ya mama Mfumwa Nlongo, mama Mvete bibi molonga ni ya papa diangenda kuntima. Nyonso wana tozalela yango makanisi. Etina basengi na biso nyonso ba mama tozala ya kobongama. Le 21 ba mama bokozala na beko. Le 21 ba mama bokozala na beko. Banza biso nyonso tozali kolanda na bokebi nyonso. Ndenge tolandi na modérateur lobi deuxième jour ya fête na biso na tongo 7h30 marche na biso ebandi to carnaval. Banganga nzambe nyonso oyo tovandi na kanki pako peka mason to oyo tokomeli na bakan wana na banganga nzambe oyo bavandi na kati ya mbanza
tokozala na mama Mwilu elongo na Faki. Banganga Nzambe oyo tovandi na Kamfuma pe weno pe ba oyo tokomeli na Kamfuma pe weno surtout ba oyo tokomeli na Kamp Professeur. Biso nyonso tokobandela na libaya bokolimbisa biso pona oyo etali marche ba demi-terrain ezalaka lisusu te. Ono vide distance tokobandela na biso na triangle ou bien vide distance tokobandela na biso na ex-centre d'accueil te. Tata Molimo Santo aloba boye, il faut tosalaka tour normal, c'est-à-dire tango toke na weno marche, il faut ebandela na libaya bongo tokoti na banza kuna tokozala elongo na fliki tutie eliki ya ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso tango tokokota na Nsintsani kuna na libanda makambo ya kobomba mabomba ezali te. Na kolandaka meko oyo Tata Molimo Santo apesi biso, premier jour ezali journée ya babimbelekela. Bimbelekela nyonso oyo toye nango esengeli lelo oyo epesama. Bimbelekela nyonso lelo esengeli epesama. Na banza tolandi malamu po ete tosilisa tozali na communiqué nécrologique na kombo ya tata mwana pe Tata Molimo Santo ngai Papa Mantwidi Junior Domingo, électricien na Nkamba. Tozali na sango ya mawa ya koyebisa na Lingomba mobimba ete tokufeli ndeko pe mwana na kombo ya Paul Mantwidi Gradel, ye azalaki mécanicien pe chantre ya Jejeki na Matadi paroisse Safari. Programme ezali boye, nzoto ekobima na morgue ya Kimpese kuna na Ime vendredi le 17 avril 2026 pe ekoya kolalela na Lukengo de samedi le 18 avril 2026 bokundami na cimetière ya Ngombe Kintsuka. Bango basengi lisungi ya mabondeli na banza pona maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe Tata Molimo Santo pe tosongisi maloba na Faki.
tokoti ya nkolo kati na tempelo nde toyeba komibatela moko na moko te ya telefone na yo po ete déranger baninga te. Nabanza ngonga ekoki oyo tokoyoka maloba oyo banganga nzambe babongisi na tina wana tobengi moderateur ya fête okoka kokomela biso na oyo esika pona suite ya programme. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu ndenge tolobaki soki papa Fumambanza koti nde tokolanda bongo liloba ya banganga nzambe na yango tobengi papa Reverend Simba Paka Raymond, évangéliste ya Ville Sainte pe président national ya banganga nzambe ya Nkamba. Papa oleka liboso mpona liloba ya banganga nzambe. Na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu maloba ya banganga nzambe ya mokili mobimba epai ya tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani. O nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani, nzambe na biso banganga nzambe na yo ya mokili mobimba tozongiseli yo matondi mingi na ndenge obateli biso kino na mokolo mwa lelo ya le 12 avril 2026 ya 105 ans ya lingomba pe première édition ya molulu na biso ya banganga nzambe na date oyo ya sikisiki ya ebandeli ya bonganga nzambe na kati ya lingomba. Na mokolo oyo mama mwilu apesaki bakarte ya banganga nzambe na batambwisi ya liboso na le 12 avril na 1959. Na yango biso banganga nzambe ya mokili mobimba tomikitisi liboso na yo pona kosenga yo bolimbisi na ntina ya mabunga tosalaka epai na yo pe bandimi na yo. Tozali ya kokoka te po tozali kaka bato. Lokola esepelisi yo ete mokolo oyo ya le 12 avril ozongiseli biso banganga nzambe mokolo yango oyo mama mwilu apesaka bakarte ya bonganga nzambe na batambwisi ya liboso yango tosengi na yo tata molimo santu nzambe na biso ozongisela biso pe nguya makasi mayele mapamboli oyo mama mwilu apesaka na batambolisi ya liboso. Po ete tosala mosala ndenge elingi yo likambo oyo esangisi biso lelo euti mosika yango ezali kolakisa ete lingomba oyo ezali ya nzambe ya solo. Toyoka sika awa historike ya likambo yango nde na tango lingomba ezalaki ya kobombama papa Fumalongo azalaki kotambola na bandako ya bato bisika bazalaki kosambela kolendisa bandimi. Bateyi oyo baponamaki pona kotambwisa bandimi
bateyi wana bazalaki kobengama bateyi ya se ya ndako. Nde wana papa Fumanlongo azalaki kobengama na tango wana papa Joseph. Asangisaki bateyi oyo ya se ya ndako na lopori. Ayebisaki bango boye, mama abengisi bino na nkamba. Donc samedi le 3 avril esengeli bokende na nkamba. Bokolongwa Kinshasa pona kokende nkamba. Nde bayaki nkamba. Tango bakomaki awa na nkamba, mama Mwilu ayambaki bango po bakomelaki na ngombe Kintsuka. Na tongo ya dimanche, mama Mwilu alobaki na bango tokende na Mbanza. Tango bakomaki na Mbanza, mama Mwilu azalaki kolakisa bango bisika oyo tobengi ba site historique. Apesaki bango nzela balia banana na goyave ezalaki ya bamapela. Tango basilisi bazongaki na ngombe Kintsuka. Mama Mwilu ayebisaki bango boye, bozonga na Kinshasa. Boya na poso oyo ekoya na mokolo mwa samedi le 11 avril 1959. Tango bazongaki na Kinshasa, bapesaki rapport epa ya papa Diangenda Kuntima ete mama azongisi biso. Tozonga na poso tokobanda na mokolo ya poso samedi le 11 avril 59. Papa Fumanlongo oyo tozalaki kobenga papa Joseph alobi na bango boye. Bino banso tokokuta na samedi le 11 avril 59 na Badiading. Nde bango banso basanganaki kuna. Papa Fumanlongo alobi na bango boye. Bozali kokende na nkamba esika mama abengisi bino. Bomi batela. Nzela bozali kokende des ordres ezala te, mobulu pe ezala te, pamba te bozali kokende na muntu ya ndenge mosusu. Kuna na Badedinge ezalaki na mituka mibale oyo ememaki bango awa na nkamba. Moko ya sika, mosusu ya kala. Batu basepelaki mingi komata na mutuka oyo ya sika. Ba mosusu bamataki na mutuka ya kala. Na tango bakomaki na nzela bamonaki muntu ya ndenge mosusu na kati ya mutuka. Muntu wana alobi boye, ngai kombo na ngai ezali Lebre Simon. Na uti musika na mobembo na ngai nasali 6 mois bilamba oyo nalati wuta mokolo na bandaki mobembo na ngai kino lelo oyo yango kaka nazali na yango. Alataki kupe ya molai, chemise na esuyeme na kingo. Ayebisi bango lisusu boye, nazali kokende na nkamba na mona esika Mwilu akopesa bakarte na bateyi. Soki na silisi nde na koleka na Libreville. Na kende kobongisa makambo mazali kuna. Mutuka ya liboso ekomaki awa na nkamba na 0R oyakala. Nde oya sika, mutuka sika ekomaki nkamba na 6h du matin ya tongo. Mama Mwilu tango amonaki bateyi na ye oyo abengisaki asepelaki mingi. Alobaki ete na sepeli Simona, ngai nakanisaki ete mosala na yo ekokufa. Nzoka nde batu bamonani ba oyo bakosimba mosala na yo. Oyebisaki ngai boye, tango komona batu ba oyo balati molato moko ya pembe, yeba ete lingomba etongami. Na mokolo wana mama Mwilu mosala asalaki yango oyo. Asalaki remise et reprise na mwana na ye papa Diangenda Kuntima Joseph. Ayebisaki boye, Diangenda mosala na yo yango oyo. Tata na bino ayebisaki ngai boye, soki omoni bana bakoli pesa mosala. Papa Fumanlongo aboyaki na motema moko, pe akendeki epai ya kulutu na ye papa Fumambanza. Alobi na ye boye, makambo mama azali koloba na ngai nazali kosepela na yango te.
nde kuna bakendeki elongo na papa Fuma Mbanza epai ya papa Fuma Mbanza na papa de Ngenda epai ya mama Mwilu. Papa Fuma Mbanza alobi na mama Mwilu, mama makambo nini oyo ozali koyebisa leki na ngai? Nde mama Mwilu alobi na papa Fuma Mbanza, kiangani makambo oyo tata na bino ayebisaki ngai yo oyebi yango te? Na tango papa Fuma Mbanza ayokaki ndenge wana mbala moko akiti pe mama Mwilu batikalaki na papa pe apesaki ye pouvoir na ye mvola lulendo so na bandi na batambwisi ye. Tango cérémonie ebandi, papa Luntadila azali kobenga bakombo ya bateyi oyo bazalaki na programme bazo ya kozwa bakarte. Soki abengi kombo ya muntu apesi karte ya muntu wana epai ya papa de Ngenda, pe papa de Ngenda apesi epai mama Mwilu. Mama Mwilu nde moto akomisa na maboko ya moteyi moko na moko. Ki tango basilisi, tango basilisi kopesa bakarte na bateyi, papa de Ngenda alobi na mama Mwilu abondela. Mama Mwilu na maloba na Simona, Simona, nakanisaki ete mosala na yo ekokufa sika mosala na yo ezwi basali. Alobaki na ngai boye ete na tango komona batu ba oyo balati molato ya ndenge moko ya pembe, yeba ete lingomba etongami. Simona, basi abasakoli bakotaka lola te. Okanisa ngai ata na likambo moko na mosala na yo ya pasi oyo otikelaki ngai. Na tango alobaki ndenge wana abandi kolela. Nde papa Fuma Nlongo Ngenda kuntima asilisaki libondeli pe abandi ko konsole mama Mwilu. Maloba ya suka ya mama Mwilu. Na cérémonie alobaki boye, mikolo mikoya kelasi monene ya makambo ya Nzambe ekotungama ana nkamba. Bato mingi na tango wana bakouta bipai na bipai, bakoya kokota kelasi wana poete bamema sango ya tata Nzambe na mokili mobimba. Kobanda tango wana klase efungwamaki na date ya 26 juillet 1963. Kobanda na tango wana tilelo tokomi na 177e promotion ya école biblique, 30e promotion ya novice. Makambo ya mama Mwilu asakolaki ekokanaki. Tosukisi boye na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto bisoba Mosanto na kombo ya tata mwana Molimo Mosanto. Merci, tozongi si programme et pas ya papa de la ville. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo nga Nzambe sika tozongi pona bo tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwana vile tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet kya tata Mfumu Ndongo Mfumu Dibundu fulube onso no bilovwandili dotelama beto mpangise no Mudibundu tolovana kya mbote faki
mbuta zetu kiambote munkumbu ase ye mwana itata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulubya onso no biluvwandidi lutelama betu mpangizeno mudibundu tolovana kiambote faki tokubike no moko tavana moni miampasi mbote munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela situkota kukanda dia banlongo vuvu tusidifo chorale circonstanciel ya fete yena vonkatu bana beto ba école biblique silo baka place movana nkembo kwa tata Nzambe tolobi boye tangu tolingi kotelemisa tata pe mama conseiller direct eliki na biso ete chorale ya fete tozali soki tozate bana na biso ya école biblique bozala ya kobongama mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuloe kiva kikada kya ntsuka tangu za onse no tuvovilanga dio votata mwanda velela kaisa munkhangala kakako kansi wakulumuka yeluyalo lwandula zulu twena kinthwadi yeminlwengisi miatata mwanda velela bau bakalanga lukufi kiminlwengisi miatata mwanda velela lwela mana beto bana beno twalovana kiambote faki
Bika tokubikela moko twavana lwengi simetata mwanda velela kiambote munkumbu ase ye mwane tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela Lendele kotovwanda seketo tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watu sikidikisa Mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna yeto tuka ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo tozali na date ya le 13 avril en 2026. Oyo
tozali kokanisa mayemba lekaka na 1959 na date ya le 12 avril tenge tolandi banda lobi na matei na biso ete responsabilité yambo oyo epesamaka na papa mfumu alongo papa de ngenda kontima pe na biso batambolisi to banganga nzambe baponamaka na tango wana mpona kotambolisa lingomba ya tata Molimo Santu. Koponama wana ezali lokola ngai na yo oyo bapesi biso fête oyo le 12 avril to biso banganga nzambe emonani ete biso nyonso toza na teni na biso officiel oyo lingomba oyo bapesi biso ezala tata Nlongi, tata Selo, tata Pasteur biso nyonso na mukumba makasi oyo bapesi biso tolandi matei na biso bana na banzembo mabondeli na be ndenge mama Pasteur auti kote ya biso pe ndenge pe tolandi discours na biso ya biso batambolisi to banganga nzambe maso wana tolandi toyoki ndenge nini ezalelaka na 1959 na date wana le 12 avril mingi oyo bazalaka na tango wana banza etikala kaka na ba histoire mais oyo bazali te ba assistaka na likambo wana bazali ezala na korali Yerusalemi ezala na faki bazali o bazalaka na mukolo wana bayebi ndenge nini likambo ngo esalamaka mama na likambo oyo epesamaka na papa mfumu alongo bokonzi ya kotambusa lingomba papa de ngenda kontima ye moko na bomwana na ye ndenge tochaka na ba message na ye tolandaka ngo ete oyo mokumba epesamalaka na ye banda bomwana ayebaki yango à l'âge de 3 ans mais tango wana tango akokisi 40 ans de esengelaki abanda musala na ye oyo epesamalaki ye ete akoka kopetola koteya bakanu bakoma bandimi mpe koprepare suka ya mokili na suka ya mokili biso nyonso tokoya kose retrouve na mboka moko oyo ebengami mboka ya bapetwi oyo biso nyonso toyebi ete mboka ya bapetwi ezali awa na kati na Yerusalemi kasi papa Diangenda bapesaka ye mukumba ya kote ya mutu nyonso na mutu ya malamu na mutu ya mabe biso nyonso abongola biso kasi bayebisi tata Simon Kimbangu ete na suka nde akokabola papa mfumu alongo papa Diangenda kontima akokabola oyo batosaki liloba na ye ya tata Molimo Santu na oyo batosi te yo moko kanisa na esika wana na mokolo na suka soko otosaki
esika nini okokoma na mboka elaka soki otosaki te oyokaki olandaki ozwaki mpe bateme kasi otosaki te esika nini okotiama yango bapesaka mokumba makasi epai ya papa Mfuma Longo, papa Dangenda Kuntima pe bayebisi ye ke okofanda te okotambola na mokili mobimba abandaki nanu awa na nkamba ndenge tolobeli yango korali Yelusalemi na faki bino nde bozalaki batemoin oyo nzembo mpe bapesaki ye na ntango wana ntango abandi kotambola papa Dangenda Kuntima bapesi ye mbwala lulendo bapesi ye mbwala lulendo atambola na mokili mobimba kasi ye moko akanisaki banda le 4 août oyo balakisaka ye bajeune bakosala na ye modele nini bazalelaki bajeune wana azokanisa mpasi wana komona ntango asimbi mbwala lulendo andimi makambo nyonso wana yango tokosenga nzembo wana na korali Yelusalemi yo Yelusalemi mpe yo moko kolo nzembo oya kolimbulela biso mpe nzembo wana ntango ekoyembama faki mpe boyebi yango bokolanda mpe nzembo wana paseke yango ndenge tolobi oyo bazalaka na ntango wana lokola bapapa Saidi kuna na faki bayebaki likambo wana ndenge nini ebandaki kolekela koloba ete papa Dangenda Kuntima na ntango wana bapesi ye mokumba makasi atambola na mokili mobimba ateya na suka na likambo na ye nde akoya kokabola oyo bayokaki balandaki batosi na bango oyo mpe bayokaki balandaki tozwi mpe bateme kasi totosi te Chorale Yelusalemi. Dinu yetu nisi bya Mordekai.
Merci Chorale Yerusalem. Opusa na awa wete boya koyebisa biso tembo wana elobi nini. Bokolimisa bandeko ya faki parce ba mikolo oyo bazalaka ntango wana bazali te. Biso nyonso tozali bana oyo toyekolisika kuna na faki. Papa Sayidi pe nana komite. Me mukolo tango papa Nzongo bazate. Papo bango na tango wana. Papa Nzongo pusa na kasi. Soki azali apusana. Pambate bango baizalaka na tango wana ba carte epesa maka. Mvungi. Donc motambolisi. Yo soki oza motambolisi ya mabe oyo obungisi bapate ya tata Molimo Santo ekozala na biso pasi. Kasi totala batambolisi ya malamu ba berger ou ba bengi na français. Batambolisi ndenge tolobelaki lobi ezala bakonzi ya ba mouvement ya ba association biso nyonso bapesi biso grade ya bapasteur. Mpona nini bote tozali batambolisi. Tala kaka na ntango oyo tokomi ndenge papa Fumalongo papa ndenge ndako ntima apesi nzembo na ye oyo kolela eza na mokili mobimba mutu te oyo alobi te naza na nkinya. Ezala mutu na bozwi ezala mobola toza kopresente kaka pasi na biso. Kasi grand devoir oyo episemili biso batambolisi po ete ya koteya mutu nyonso wana aza na mpasi. Oyo batambolisi ya malamu na bampate na ye po ete tokoka kokoma mboka elaka. Awa tozali motuna mboka na eza wapi Lusere de hard devoir grande de 1959 ndenge tola Fumalongo papa Dengenda esalaka ye mpakumba wana bapesi ye ya mpasi kasi andima yango bazwaki bamvungi babakidi mvungi mina mvungi miambote babaveni bikarte talange yowunu twakini kaka na fulu wa mbote ovo katwasala na fuluki na kozaya nga vunde mpasi sizakala itumlalumbuki nsuka. Oui papa Didi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo, merci papa pona maloba. Nzembo tokoyemba na lingala pona compréhension biso nyonso to comprendre lingi koloba nini. Ndenge kaka tolobaka to présenter ba excuse par rapport à traduction ekendaka penza juste te puisque lingala ezape pasi. Donc nesika wana tosengi compréhension malamu batata na bamama. Nzembo ezali boye. Makoya omokili kabola bae bako bebisa kabila kabya Nzambe
soni pe kolela bikozala na bakambi oyo ya lokuta, pamba te bakopamela pamela bango miso Nzambe. Mokano akoya o mokili, kabola solo ako kabola soni ekolela bikozala na bakambi oyo ya lokuta, pamba te bakopamela pamela bango miso Nzambe. Mosakoli atelemi pe kobelela, libotalia ye bapanzaka o mokili, alingi koluka bampate na ye, kosangisa bango bisika biso bazali, kati na mabulu kati na lobwako bazali kolela, ngai nde Nzambe ya solo na mokili, panso na kosangisa bango pe kokomisa bango na mboka ya elaka. Mosakoli atelemi pe kobelela, libotalia ye bapanzaka o mokili, uka bampate na ye, kosangisa bango bisika kati na mabulu kati na lobwa alikolela, solo na mokili bango pe kokomisa bango. Na mwa explication na kombo ya tata Mathieu Mosanto, nzembo elingi koloba boye wana toyembi me to explique mwa ndambo. Mokolo mokati mokano akoya mokolo Yesu yende akokabola, kokabola wana kokabola baye, c'est-à-dire balongi to bokoli bampate ya malamu na ya mabe, kasi oyo ya mabe akopamela bango, kolela pe soni ekoyela bango na miso ya Nzambe. Donc na esambiselo bato ya ndenge wana bakopamela bango pe bakozala na esika te, pamba te babebisaki mosala ya Nzambe. Refrain lingi koloba boye, mosangisi to mosakoli. Batata na bamama ndenge tovandi awa, tozala bapapa révérend pasteur, bapapa diacre, bozali bateyi lokola pe ba chef de mouvement, tozalaka bateyi ya koteya bato papa bampato papa pesi biso. Tozali kobelela ya wazali kobelela, tozali koteya bana na ye oyo basakoli oyo ya lokuta bapanzi na mokili mobimba. Pe Nzambe azali koluka bango bisika biso batie bango, bamususu bakanga bango na base ya bamai na mabulu na balobwako na zamba na bisobe, pe na mokili mobimba na bamboka pe baville bazali kolela, kolela ya pasi makasi penza. Na yango ye moko tata Nzambe to papa Simon Kimbangu kyanga na lobi, ye azali Nzambe ya solo, pamba te mingi babeta mabaku, mingi bavanda, mingi pasi ya ndenge na ndenge kato lobi, kasi ya lobi bato nyonso wana akosangisa bango pe kokomisa bango na mboka ya elaka. Mboka ya elaka, cela veut dire Yelusalemi ya sika. Ndia kokotisa bango na kati po tenor ezongisi na mboka ya elaka. Voilà mon explication moke papa,
tokoki koexplike na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Merci, papa dirigeant ya Yelusalemu. Okoki kozonga na yo. Papa Saidi pesi akomi, kasi papa Nzongo pe okoloba ndenge nini oyebili na mokolo wana ya le 12 avril 1959 po bino ba musicien ya kala bozalaka pe ndenge botambolaki na papa Mfuma Longo, papa lengenda kontima bisika nyonso ntango wana nzembo wana ezali koyemba. Papa Nzongo topesi yo nzela. Et mwana ya tata mwanda velela. Entete vele merci kwa papa Mbenza Kiangani Mfumu Yisu yasombola na papa ya jeteki papa Jean-Pierre kotambola nzembo oyo na papa Dangenda avant abana misala na ye po na ba voyage na ye to na ba région na ba Congo na Congo central mais liboso zunga ka Yelusalemi ya solo mosala oyo ezali ya kosakana te groupe ya Kaka Nkondo Wankazi. Donc mosala oyo biso tobandaki yango depuis moi groupe ya Kaka Nkondo totamboli Yelusalemi oyo na papa Dangenda kontima mosala oyo bapapa pasteur barepresentant nyonso bacadre église euti likolo bamoni pasi bazali ako bamusicien na chorale ya Yelusalemi bamosusu bakufi mais likambo tata Nzambe ekufaka te banzembo baza kayembi papa dirigeant ezali solo biso toza kobeta miziki tobeti yango papa bango baza koyemba yango soki tosilisi directement toyambi yango ezali sans que toyekola tokende na répétition jamais ntango baza koyemba yango esili biso mpe toyambi yango donc tozali inspiré tozalaki inspiré ya tata Molimo Santu jusqu'aujourd'hui bamusicien toza wana konéglige musicien te mito oyo toyembaka na bamindele ntango bakendeki po tonga nazalaki kuna ntango babetaki kuna bamindele bakamwaki comment voulez-vous bamusicien baza koyemba bahymne la congolaise sans papier Georgia sans papier banzembo ya bamindele ya mindele ezali inspiration ya tata Molimo Santu o bazali awa tokende na biso mosika te nous laisser tomber tout ce qui est de l'autre à gauche totalela kaka bango nde bakomema biso bayebisika toza kokende papa Dangenda alobaki yango alobaki ngai na kotika bino te tina suka aye koyebisa na biso na bamusicien balobi lingomba oyo nasali yango na bino bamusicien. J'ai construit cette église grâce à vous les musiciens. Le mariage nangai, c'est une bandaki ezaki na au Flandre. Na kala ezaki au Flandre. Maman moulo moni pas si boye. Au Flandre, metango to sali mariage na 64. Papa lobi oyo singa loketo nangai. Parce que ceinture pantalon que ça une ceinture eko simba te. Esika nazali mutamata azanga kate. Esika nakolala azanga kate. Donc mosala oyo to monyango pasi bino nyonso bozwi ba grade tozana ba grade ya lingomba to batela yango mama mwilo amoni pasi asilisi tina suka
tala ndenge toza koyengolesa ye toza kokembisa ye kuna mpe aza kosepela yango wana bapapa na ngai tozali malamu papa nasepeli mingi na oyo opesi ngai nzembo oyo ezali nzembo ya ndenge toza kokende place toza kokende ye ayebi yango eza sûr atiki biso na nzela te papa dangi atiki biso na nzela te papa Simon Kimbangi angani azali papa Mbenza mokolo Yesu azali toza fier bato mosusu ntango tozalaki bana mike baza kotuna biso bandeko na ya bapapa bino bofundeki na papa nani soki papa aza te nani biso tokangami parce que papa akanga biso kanga alobi mutu akoloba te tala mutu bolanda mutu wana ndeko na bino wana soki akei poto bino banoir bomoni pasi taba kosala bo tokende koyebisa ye mpe atosi donc yango wana mosala oyo ezali mosala ya solo soki olongi te wana ozalaki mutu ya niamuniamu ifo tosala makasi 105 ans oyo ndenge tomonaki na bana Eve mais asalaki 105 ans azalaki na bana te mwana te parce que bapomaki mwana na liboso nzambe asilikaki lokola biso tozali awa totambolaki na mvalangani nzambe amosi biso tokende tolamuka tolanda bango nyonso bango oyo bazali awa papa Simon Kimbangu kiangani Molimo Santu papa Mbenza papa bakonseiller kolo Yesu yeyo kokanisa yete soki ndenge nini bakamususu ya koloba te oyo tomonaki tozalaki bana meke mona papa Mbenza papa Dalungu nayebisaki biso yango mais tosepela tozala malamu oyo nzambe apesi biso tobomba tosala yango na jour ya suka mutu nyonso asepela esika baange bazali papa Simon Kimbangu azali kolo Yesu azali mama Mwilu azali mama Kinzembo azali mama Mfete azali bango nyonso tu na mama Mwilu na obususu bakendeki likolo bazali awa bango nyonso bazali awa bakaka nkondo nyonso tu kaka nkondo tala moni pasi boy telefone oyo ezalaki tozalaki bana mike na atre nazalaki na age ya 7 ans alobi Paulo Masamba monongi yele kunkamba Mwilu mfunuka mvui tango ake kuna kaka na se ya kota ba musicien wana pa meme 3 minutes azongi alobi bokota na zamba bokamata manioko lotia manioko na mai ngai nazaki présent témoin auxiliaire na bambula nini na mwana mbi nazaki na kotia na classe te nazaki à l'âge ya 8 ans 9 ans parce que na kotaki classe retard alors yango wana mosala oyo mpasi telefone oyo ebanda kala yango kaka nazaki nango na komba tata mwana Molimo Santu amen. Merci papa Nzongo kozala na batemoin bamikolo bayibi likambo eza mpenza malamu ntango toza kotuna bango bazali kolakisa biso makambo ndenge nini ezalelaki mpe yango mpe biso mpe ezali kobikisa biso po tokoya na baerreur te papa Saidi tolukaki yo ozalaki nanu mosika wana mokolo kaka wana le 12 avril 1959 na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu papa conseiller spécial conseiller direct ya tata Molimo Santu mtungisi yemvyengisa Yerusalemi na sepeli ndengo pesinga maloba nzembo wana ndombele Frederick mutazo wake mais makambo za kuna na nzembo wana za ya pasi wetu lumbu kinakwiza nzengiankanu vanza mokolo mokano ya nzambe ekukata maawa na mokili vambula ke vambula ayabe vunzu na entilulu za se
akokabola penza kokabola ba oyo babomaka mibeko ya tata nzambe mosala ya tata nzambe akokabola bango dilu yensoni sibya moneka kwa mvungi myomyambi kolela na soni komonana kwa mvungi myomyambi na bapastere oyo ya mabe kolela soni komonana mvungi bapastere batei oyo ya mabe kadi bangi kwa bebangi kwa kundosya se po nzambe akupamela bango liboso ya tata akupesa bango etumbu. Refrain. Unkumpi telamene yeboka mbila. Mosangisi atelemi pe azali koloba kwa nkangwani wa mwangu swa vanza na bampate na ye oyo epalangana na mokili muna maulu ye muna mayenga makaya na ngampe bampate na ye oyo etelangana na mokili na mabulu na zamba bapalangana mono inzambia ziku yeludi vanza ngai nde nzambe ya solo awa na mokili awo ntsosi ya yonzeka yekubalwa kisa munti ya ntsilo ngai nde nzambe na bango ya solo oyo nakosangisa bango nasangisi bango pe nakokomisa bango epai ya tata na mboka ya elaka nayebi te tata wana akosangisa biso pe akokomisa biso na mboka ya elaka nani wana kasi ye tata Molimo Santu te sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial en kolona biso Yesu Kristo yende akosangisa biso akokomisa biso na mboka ya elaka ye kaka mususu te yende abotami le 12 septembre 1987 abotami le 22 mars 1918 kuna Lubumbashi le 12 octobre azali kokufa instantanément aza kobotama awa na kamba ye wana mususu te alo yo soko bakisi makambo wana seke mutu na yo eza malamu mingi te salisa mutu na yo yende mususu te mpona makambo ya remise ya carte ya solo ezalaki pasi po mama Mwilu na misa 53 54 tangu lopango ya papa Dangende ezalaki ya banzete tata na ngai amemaki ngai kuna soko tali mama Mwilu bana misatu azalaki elenge na misa 55-56 toke na mboka tokopesa ye mboto me azalaki nano elenge ya mwasi akoki mpe kosala vi aboti mpe okomona bamama mosusu bana mine mitano abali mpe akomi na bana libwa zomi kasi ye abatelaki consigne donc mama wana soko natali aza ndenge mosusu aza ndenge mosusu abateli meme balukaki abalandaki ye partout na zamba gardien ye nani papa Dangenda akenda mai papa Dangenda yo Mwilu penza yo mwana wakosala zoba munene penza epai nyonso kokende yipo ye vraiment continue classe kasi ye akosalisa bino te Mwilu tala
soki asombile mwa eteni ya elamba moko bakisa musapi na ngai moko awa akusela zoba penza papa dangi na koti class abimi soko aye konje awa na mboka na ngombe nsuka asombi ba pièce wax ebele ndakunisha zokabula azokabula oya lubagi hata kutetene elamba akokusombela yote azakusala ndenge wana soko aye asombi ba pièce wax papa dangi akumona ye akabuli awa na ngombe nsuka nyoso. Alors, na remise ba carte ya solo likambwane za kipasi po tangu babenga kiye atie loboko na yebo yepo atale sika wana me ngana za leki mbuta Charles zaliwana papa dalunga na bongo ngai te vraiment za ki matata ti alonga kikaka sikoyo remise ba carte nde ezalaki pasi akamatiye atelemi esika bamama bote mwana tala bamama na yo liloba wana pasi tangu ukabwani donc tamuna kaseka liloba wana eza pasi akaboli ba carte apesi mama mwilu azalaki mama ya ndenge mususu vraiment ndenge mususu papa dishe bakamate ba carte wana papa dibaka ba mon français biotoko ba mon français wana ba giji ba carte donc mama mwilu asimba kile ngomba vraiment azalaki mama ya ndenge mususu mentangu kabula ba carte zaki pasi penza pasi bokabana ndenge wana kasi ezali mukano ya tata Nzambe tangu akei bambula mingi te tujipe independance haya solo 59 60 le 30 juillet de indépendance ye azali mobundi na biso mama mwilu papa conseil spécial conseiller direct ya tata Molimo centre na pesio merci ndengo pesinga maloba. Merci papa Saidi oiko zonga na bino tozali batambulisi toyoki toli mama na likambo oyo tokosalela pe tozokende nango biso batambulisi tolandaki matei na biso mama pasteur ndenga kote ya biso azwaki likambo ya matai to Mathieu tala nanu makambo oyo ye abandaki kosalela na mokili koyokisa bato mpasi kasi na ntango bakutani na nkolo Yesu ayebisi ye koyokisa lisusu bato mpasi te sikoyo landa ngai napesa yo mosala oyo bato yo obandaki koyokisa bango mpasi oteya bango likambo ya ngai nkolo Yesu ya sango ya malamu yango mpe esalamaki na ntango wana na mama mwilu ete oyo bapesamelaki bakarte obosana makambo nyonso wana ya mabe oyo babandaki kosalela sikoyo bokomi bato oyo bokobatela bapate na ngai to ya tata Molimo santo yango mpe komi na biso ngai na yo sala munene ya kobongola bapakano bakoma bandimi mpe oyo bazali bandimi ya tata Semoki Mbangu bazali ya kobunga baza na mpasi kozongisa bango na esika na ya bango na ndako ya tata yango papa Mfuma Longo papa Dengenda bandaki koloba ete okosala no miracle
ebende ya makasi to voiture otomboli yango odeplace yango yo moko kasi molimo ya motu malamu ozongisa yango na nkolo nango kasi kobungisa molimo ya motu angani te soki onganga nzambe to biso banganga nzambe tobungisi milimo ya tata molimo santo ekozala na biso mpasi donc babateli ya mabe oyo bazali kobungisa milimo ya ngani tata Simon Kimbangu lelo oyo tala likambo esalamaki ete na le 17 janvier l'an 2001 papa Mfumalongo papa de alobi na papa Simon Kimbangu kiangani ete tala ndenge na kobanda musala ya botongi Yerusalemi na nkendolo kasi okosala yango yo moko te kotonga Yerusalemi kotonga yo moko te okotonga na lingomba mobimba pe okobanda na ba mouvement ndakisa ye moko papa Mfuma Mbanza abengisaka faki na le 6 juin na bakonzi oyo bazalaka ntango wana papa Nzinga loba na bana na ngai ya faki ya mokili mobimba toya kotonga Yerusalemi bino bato baza liboso na ba mouvement na ba choral ba pasteur yango lelo tozali komona eke likambo nyonso papa soki bikateli ezali akoloba ete bino ba pasteur bo encadrer likambo wana sans hésitation bino ba pasteur likambo oyo euti Yerusalemi bino nde bokotelemela yango liboso kasi soki totelemi yango liboso te bakotangela biso na batambolisi oyo ya mabe malamu tozala na likabo oyo ya batambolisi ya malamu oyo nkolo Yesu alobaka na Matthieu tika makambo nyonso ya mabe landa po ete obongola bapakano bakoma bandimi oteya bato likambo na yanga nkolo Yesu oyo ekomi toteya likambo ya tata molimo santo papa Simon Kimbangu kina mokili mobimba ekososole te solo tata Simon Kimbangu ye nde tata molimo santo biso toyebi yango kasi mokili mobimba nanu basoseli bakomi na likambo wana te ndenge nini bakokoma na esika wana na mateyi ya malamu oyo tozali kozwa na historique ya tata Simon Kimbangu mama mwilu na bambwala misato yango banda le 17 janvier papa de alunga na FC papa Simon Kimbangu ete botongi Yerusalemi na pesa yango na maboko na yo ale bakaboli siko ba mouvement ndenge toza komataka ba mouvement ndenge toza komataka banani bakopesa courage na ba mouvement wana biso tobengami ba responsable na ba paroisse ezala tata Ndongi ezala tata Selo ezala tata pasteur tata représentant biso nde tokosala makasi na likambo wana oyo papa Mfumalongo papa de angenda kontima alobi ete mokumba makasi azwaki ete akomisa biso na mboka ya elaka ya Yerusalemi biso nyonso tozala bana botosi na kati na maloba papa batikelaki biso na kati na bolingo mibeko mpe misala onkombo tata mpe tata molimo santo amen bika twakubike no moko twatonda lusia musu elusiku musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana etata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela
collège exécutif des différentes nations, en commençant par la République démocratique du Congo, la République des Zambie centrafricaine. Nous avons également celle du Congo-Brazzaville, mais en forte chose, je suis dans l'obligation de m'acquitter de cet agréable devoir de vous présenter l'équipe qui va vous accompagner cet après-midi. Ici, dans Gamba, au Jérusalem, il faut se dire la technique est assurée par Papa Tamas, Papa Grasse et tout le micro de Rafiki Kabangou, Maman Bébé Capita, ainsi que Papa Ferdinand, l'ensemble de tous les qui m'entourent. Nous allons vous donner le conseil et puis le devoir de ce grand et important temple de campagne de Jérusalem. Nous venons de suivre la prédication qui nous a été donnée par la révérende Toubaki Dikonyala et nous avons suivi le message de Papa Conseil, Papa André Nandina. Nous avons suivi dans le message. Maman Mouelou le trouve en prise, il y avait deux séquences. Maman, regardez votre fils, fils, regardez votre maman. Papa, vous devez lui donner un coup de pouce pour que ce soit ici. Mais ne l'amenez pas sur une mauvaise piste. Ça, ce sont les conséquences. L'encourager, lui souhaiter une époque. Maman Mouelou avait pris les billets, demandé au maman d'accompagner, ainsi qu'au papa et surtout, il a dit et il avait dit, Patata comme Mayena, cela veut dire quoi? Ça c'est gris-gris. C'est ça ce que maman voulait dire. Et pour l'instant, nous avons suivi le message de papa André Nandina qui nous a demandé de tenir bon. C'est le logiciel ainsi de suite parce que nous devons encadrer les différents mouvements et services qui montent en Gamba. Nous devons nous organiser pour que cela soit réellement une réussite totale, une réussite qui fera en sorte que Gamba de Jérusalem soit bel et bien construite et que nous devons aller toujours de la pensée. Dans cette optique que vous voyez, il y a les différents représentants provinciaux entre autres le révérend Makoum, celui qui avait tenu tête à la ville province de Kinshasa pour le dire qu'il a aussi une faute financière. Et nous voyons le révérend Kumbalo Damo Abalo, coach Amundé de la ville province de Kinshasa. Également nous voyons le révérend Kakich du Haut-Katanga. De l'autre côté nous voyons Kaindi le Belge, le révérend Atlanti, nous voyons le révérend Moukende, le révérend Atlanti, le révérend Boudala. Et de l'autre côté, nous voyons le révérend Kakabouja, Otabouja, et tous ces autres représentants. Vous avez tous suivi le message de papa conseiller pour dire nous devons accompagner tous les services, tous les groupes qui vont en Gamba pour que la réussite soit totale. Ça, ce n'est pas moi qui le dis, mais c'est le conseiller direct de papa Simon Moussaliani qui nous a donné ce devoir que nous devons à la lettre exécuter sans faille. C'est pour cette raison, pour l'instant, je suis dans l'obligation de remettre le micro à ma consoeur. Il s'agit bien de maman Papita Bébé qui doit continuer avec le reportage au moment où nous regardons de l'autre côté les différents présidents du collège exécutif des différentes nations, dont nous voyons le révérend Moudou Paolo, nous voyons le révérend Francisco ainsi que le président du collège exécutif en Centrafrique. Et nous voyons que les autorités aussi, il y a et pour l'instant aussi,
na biso yango bango wana balie lelo mpe kotoka Yerusalemu ya sika ya solo bakupe mpenza etondi kuna ebele komona ke ya solo mosala etambolaki kitoko makasi le 6 avril donk bakupe mpenza esilaki nyonso te bakomekama
chaque 12 avril en temps de Nouvelle-Jérusalem, comme les différents mouvements, associations, services et plateformes montent ici en Kamba à une zonga place ozalaki drapo ngo ya 10 place wana po babaluka zonga nonga place ozalaki Lusuli kalonga vunda bavulu kono kwa nikuka mpundi antomani susumuka kindu lukandama ndi mukunda mukunda timu mpundi antituzu kwa tata bwangisi
Kabudia binati dia bendele bana funke. Non. Le bal kwa kudomoto. Non. Kimia ezali bobele na kamba eluselemi mabuta na mabuta makomata kumisa tata
na bango na ntango amemaka mpola lulendo aboyaki te pamba susi ya kolongola biso na minyololo oyo satana akanga mpe lelo kosikola biso basi oyo bakoko bamona nkolo yesu baye komona yango wana ezali kokotela biso esi toyebi kasi esika tozali kokende toyebi te tozala bana ya botosi tozala na komibongi apate mvula ya moto ntango ekobeta na ntango elimosanto akoka koepargne biso na mabe monso oyo moyini akongisa tala lokito ya bana tata molimo santo biso ngamba yerusalemi biso bana ya tata molimo santo bakoya kotuna biso ete bino bavandi na yerusalemi bino bato bovandaki na nzambe nini oyo atikelaki bino ngala oyo ezali ngala ya bangamba nzambe tozalisa bandimi maye ya malamu oyo tata molimo santo azali kolinga kasi soki tozali kobungisa bilemo ya tata molimo santo oyo ye azali kobongisa ete tokopesa ye maboko tozali bongo komitia singa wana ezali bongo liwa banganga nzambe tata molimo santo atelemeli na biso pamba te biso nde tozali bapate na ye oyo ye akobetelaka bongo tolo tozali komona bandeko na biso ya MSSK oyo ezali bongo mouvement social de la surveillance kimbangiste bango bakoleka mpona kotelemisa bendele pamba te nkembo ezali na esika mosusu te oyo ekozwama biso bato tozali kotia doute na bonzambe ya tata molimo santu toyeba ete singa oyo tozali komikanga na kingo bénéfice na yango ezali liwa miso na biso totia yango na nkamba yerusalemi totalama tata molimo santu alingi ye alobi ete tolanda ye aveuglement na maemanso eleka na kala na bamvula misato ezali na ntina pamba te manso ezali na mabongisi na ye ntina nini mama mulu apesaki bakarte ezali mpe na ntina ya kopona ye bampate kolatisa ye nguya pamba te soki tokoti eglize te soki tokei na bitelo te oyo tata molimo santu abongisa na biso ekozala pasi manso ekolekaka kasi liloba ya nzambe ekolekaka te kino ekosalama mai oyo ye abongisa totikela ye akoka bongo kokokisela biso po ete mokolo ya suka litomba tokoka kozwa yango manso tokosalaka yango tokofutamela yo moto okangami na kosalaka mabe yeba ete lifuti na yo ezali mabe kasi na lingomba ya tata molimo santu azali kosenga na baoyo bazali kotambola na solo bobangi bwa nzambe yango nde ezali ebandeli ya mayele tobanga tata molimo santu tolanda kimia na ye te ye azali nzambe kasi alati bongo nzoto tolongola luti na bonzambe na ye basapato oyo ngai na oyo tolati ya mabe tolongola tozali komona bandeko na biso ya MSSK bangola na 5 continent bazali koleka liboso ya tata mfuma mbanza tata lwengisi papa André Mbenza Kiangani mpona kopesa bongo lokumu pamba te nkembo na ye nde ezali kopepa likolo yesi aya tosepela ete tovandi na tata molimo santu ye aye kosikola loposo lwindo oyo esekama lingomba na biso na kala bakoko baniokwama kasi na ngonga oyo ekomeli biso esengo tata molimo santu azali kotala alobi ete akosala na banani biso tozali bato oyo akitaki na bango na se yango wana tobanga ye tolanda ye aveuglement po ete na nkembo oyo abongisela biso tokoka bongo kozanga yango te mama mwinu ye azali koya azali na nzela biso bato tokoyamba ye tozala ya komibongisa pamba te mois d'avril ezali date ya signification monene
na biso ba maman pe lingomba mobimba na leta pamba te tata molimo santu azali kotinda biso ete mibeko na biso ya liboso ezali ete tosa leta yango wana mois d'avril ezali mois oyo tokosenga manso epai ya tata molimo santu na bosolo po ete soki totie koyimayima mai oyo yabongisi na biso tata Simon Kimbangu kiangani tobanga kanda na ye tolanda ye na mai ye alingi po ete na nkembo na ye tokoka bongo kobikisama papa Diangenda ye azalaki bongo koprepare suka ya mokili azalaki bongo kotala na baoyo bazali kosalela na solo ezala mobola ezala bozwi epai ya nzambe tozali kobele bana te ya kotala bamonso akopreparaka nyonso oyo ekoyaka ezalaka toujours na mabongisi ya ye tata molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani lelo ezali mokolo monene ya biso bampate na ye ndenge towuti kolanda maloba ya tata mfumwa mbanza mpe na banzembo oyo awuti kosenga na korali Yelusalemi abengi mpe batata pamba te biso tozali bongo batemoin ntango tata molimo santu bakoya kotuna ete bino bovandaki na nzambe mai azalaki koloba tokodefendre ye moma nde yango oyo tolandaki mpe batata na biso oyo balekaki na ntina ya kozala batemoin na mayema alekaka le 12 avril 1959 batalisi na biso baye tozalaka te tomonaki yango te kasi nzambe azali bongo na niongo ya mutu te pamba te aboyi kozala na niongo na biso azali kotalisa mayema aleka atake tozalaki te akozongisa yango na baoyo bazalaki batemoin atangi bongo fanfare kibongiste mpe korali Yelusalemi na ntango wana bango nde bazalaka batemoin bamonaka mai mama mwilu kiawanga oyo asalaka bazali mpe kotalisa biso po ete balakisa biso ndenge bango bazalelaki ndenge mpe biso tokolanda oyo tokotisi na kati ya lingomba ya tata molimo santu ke papa kisoloki elukelo Charles Daniel atika te ngai nao totie bamvola misato batiki te kasi ngai nao yango tozali kosalela tolongola banganga nzambe tolati molato ya pembe ezali na signification tozali bongo purifie pamba te toniati mabele ya Yelusalemi ya sika tolakisa na bandimi oyo tozali kotambwisa mai tata molimo santu alingi pamba te mokumba monene yango tozali komema tolakisa bango ete tata molimo santu ye nde azali nzambe lingomba na ye ekokufa te mpe pouvoir ya Yelusalemi ezali na esika mosusu te bobele na nkamba ya Yelusalemi mingi tozali kotia duti wuta mvola lulendo tata Diangenda kunsima Joseph asimba yango ezali bobele na Yelusalemi yango epesameli nguya na ye moko tata molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani le patron de la 4e génération toyebaka yango totia yango na mitu na biso ete soki tozali kotambola na mabe tokotunama na nkembo na ye tokomona yango te mvula mpe moi tomikabi na kosunga na kosalela tata molimo santu ete mokolo ya suka tozwa litomba te tomoni bongo bambuta na biso ya lingomba oyo babengami bampate ya tata molimo santu bazali kobonga makasi tokolanda mayema koleka oliboso ya papa mfumwa mbanza bazali kopresente tata molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani kotalisa biso na mwa toyembo mayema azali Yelusalemi ya sika
bango wana bazali koleka na ntina ya kolakisa bakarte oyo mama mwilu kiawanga auta kotika po ete kokotisa biso formation ya tata mokonzi wa bule kuna tomoni kabine ya tata mokonzi wa bule papa Sylvain Swalenge ye wana azali koleka liboso ya babamfu wa mbanza bazali kokita na malembe tokolanda maloba oyo bambuta na biso bamemi epai ya papa mfumu wa mbanza papa André Menza Kiangani mpona kokumisa mama mwilu e kokumisa mokolo mwa lelo ye mama mwilu andimaki ete akokomisa lingomba okino na suka bambati alobaka ete kimbangu ndima mosala na kopesa maboko sika ete totonda mama mwilu bambate yende abatelaki lingomba lelo lingomba eyebani grâce ya mama mwilu kiawanga lelo lingomba epanzani yo mokili mobimba dans le monde entier oyo bayebi nkombo ya tata molimo centre papa Simon Kimbangu Kiangani tokolanda mai bazali koleka na nkamba eluselemi biso bato tozali mosika totia miso na biso na nkamba tolanda tata molimo centre alingi nini tata molimo centre alobi nini na biso bana na ye maloba na ye ezali nini tokolanda mai makoleka o mokolo mwa lelo tozala na esengo bambati batata na biso bazali kobombama biso na eloko te bazali kotalisa biso ndenge bango bazali po ete tocomprendre bango kasi biso totie kobuka liboso totie koyimayima liboso tofandi na bango elongo kasi tozali kobanga te tozali kotia bango na esika na bango te balobi ete tolanda bango aveuglement ngai na yo mopepe wana ntango ekoya okotikala to okokende tomituna na ntango oyo ezali ngonga ya préparation oyo tata molimo centre azali koprépare biso kokotaka na tempelo ezali na ntina bambuta bakoteyaka biso ezali na ntina tolandama tata molimo centre alingi po ete mokolo ya tokoka bongo kobikisama na fanfare kibongiste bazali kobikela biso rembo ete mama mwi totondi yo bambate ye nde abatelaki bongo lingomba na yango bokolanda maye mazali koleko moko
apesaki bakarte mpe afungolaki bongo école biblique mpe 30e noviciat yango wana nde ezali na ntina ya koprepare biso mpona kolanda mayeba tata mvwala batika ezali kobele na bibilia yango nde tokoteyama yango nde batikela biso po ete tolanda tata molimo centre elongo po ete na mokolo wana toloba teki oyo biso toyokaki te yango wana tata molimo centre atiela biso bitelo oyo ezali tokokotaka na ntina ya kozwa pratique mpe ngonga ya théorie yango tata mfuma mbanza alobeli ete biso bambate biso banganga nzambe tolakisa na mokili oyo ete bobangi bwa nzambe yango nde ezali ebandeli ya mayele soki totie bobangi bwa nzambe te tokozala na mayele te na kati ya lingomba na ye manzo ye alingi biso tosala yango po ete mokolo ya suka tokoka kosengo yango tozali kopesa bobelelo yembo kuna na papa kibongiste na ntina ete ya kotonda mama mwilu abatelaki lingomba ino suka kipangu na mai oyo ye azalaki na yango mposa lelo lingomba epanzani yo mokili mobimba lelo lingomba eyebani grâce ya elombe oyo ete femme internationale na mama mwilu kiawaka biso mpe tozali bafuture mama mwilu bafemme kibongiste oyo isela kuya ya kopanza sango na mokili mobimba ete ndenge ye apesaki tata molimo centre maboko babasiki bango biso mpe tosuka tata molimo centre babasiki bango tiangani po ete mama mwilu akoka bongo kofungolela biso akoka kopambola biso tobandi deja milulu na biso le 12 avril ezali esengo na biso bana ya tata mokonzi ya bule mpe le 27 oyo ekozala kafukafu na korelimisa mama mwekia wanga na 1959 ezalaki mpasi kasi na 2026 ezali bongo esengo na biso bana ya tata mokonzi ya bule yende kobateli ya lingomba yende tobengaka bongo solution tolanda papa kibongiste na loyembo ya lopito yango loyembo yango ezali kotalisa biso ete mama mwi totoni ye yende abatelaki bongo lingomba Simon Kimangu kenda nzambe na biso mokonzi ya lingomba mpe mokonzi bule biso banganga nzambe na yo na mokili mobimba represente na bayeto mate na nkamba yelusalemi toye liboso na yo mpona kozongisela yo matondi likolo ya matondi ndenge kobateli biso kino mokolo mwa lelo toye kofete yango le 6 avril 2026 soki tokanisi 6 avril 1921 6 avril 2026 105 ans wuta lingomba na biso ebandaki wuta papa Simon Kimbangu abandaki mission na ye ya kobikisa Loposolindo en particulier pe mokili mobimba en général na 105 ans ndenge bateyaki biso na mateyi nyonso eleki banda le 6 avril pe bamikolo eleki
ezali année ya changement ya mentalité, année ya changement ya comportement. Kayen na motema na ye ya mabe na bizele nyonso nzambe aremplasaki mwana bele oyo Kaya abomaki na kombo ya Seth oyo Eve alobaki ete nzambe apesinga mwana oyo aremplace Abel oyo Kayen abomaki. Donc elingi koloba ete tozongi na esengo mpo Abel azalaki mwana ya kimia, mwana ya mapamboli, mwana komikitisa, mwana botosi, eye wana apesaki yo nzambe mabonza ya kitoko. Yango nde tozongeli bizaleli wana ya malamu ya Abel na nzela ya mwana oyo asika yo nzambe opesaki ye Seth. Et tomoni kuna ke na 105 ans na ye azwaki mwana babengaki Enosh, banso babengi Enos. Elingi koloba ete ezali mbuma ya mapamboli ya nzambe. Donc ane oyo ezali ya mapamboli ya kimia ye sengo pe ya changement na ndenge ya malamu, ndenge tata mokonzi akolo ye moko alobaki na ebandeli ya mbula oyo ke mbula oyo ezali ya makambo ya kitoko. Yango papa toye kopesa yo merci na 105 ans ya lingomba pe na mokolo oyo ya le 12 avril soki totali le 12 avril 1959 12 avril 2026 nde tokokisi 67 ans mama Mwelo apesaki bakarte na bateya liboso to banganga nzambe liboso. Et kuna ndenge tolandi maloba na yo pe tolandi histoire ete papa Diangenda to mama Mwelo apesaki ba catégorie ya bato mibale mokumba to responsabilité ya kotambwisa lingomba ya yambo. Mama Mwelo apesaki asalaki le prise na papa Diangenda mpona kotambwisa lingomba legal. Asalaki apesaki symbole ya pouvoir spirituel ya yo tata Kimbangu babengi mvala lolendo. Donc ce spirituel sans mvala lolendo na pouvoir yango pouvoir ndenge tata Kimbangu atikaki elaka ngenda oyo papa Simon Kimbangu aponaki lokola ngombe tambwisa makana likolo na motu na sommet na chose spirituelle et représentant légal. Et tomoni ekeni ya mibale to catégorie ya mibale ezali banganga ya nzambe to ba responsable église. Tomoni ndenge apesaki ba carte na le 12 avril 1959 na batambwisi ya liboso et apesi ba carte pe alobi ete sika oyo nakoko pema na nga na kimia tokokufa na kimia pona moni bato oyo bakozwa relève ya lingombo oyo to ya Eve ya tata Kimbangu ekokufa lisusu te. Pe alobi bango oyo tango bokomona bato balati pembe pembe bango wana nde bakoya kotonga lingomba. Donc pour dire que lingomba etambwisamaka na chose spirituelle na hiérarchie nyonso kuna na se nde biso batambwisi tozozwa mitindo epai ya mokonzi ya bule yango tozali kosala na kati ya lingomba na yango papa osengi bolimbisi po ete tozali kaka bato tosalaka makambo parfait sepesaka bino te esepesaka mpe bandimi te tobetisaka bino mabaku mingi bamosuku tokondimikiti likolo ya bizali na biso banganga nzambe parfait ezali malamu te. Parfois pe tozosala posa na bino te bino bolobi ndenge mosusu tosali ndenge mosusu ezobetisa bino mabaku tozofrene bilaka na bino tozali kobebisa plan na yo ya bilaka na yo na yango na kombo ya banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba en qualité ya conseiller principal en charge ya évangélisation pe mission de l'église na cabinet ya tata mokonzi ya bule ndenge alobaki na mokanda na ye milulu oyo epesameli principal aza na cabinet kino na se pe ba responsable nyonso église nde na kombo ya banganga nzambe nyonso tomikitisi liboso na yo papa mpona kosenga bolimbisi na ntina na mabunga na biso
lokola tokokisi 105 ans ya comportement bobongisa biso po ete na phase ya sika. Donc page ezali tourner tokomi na tango ya kosala malamu pe ya kosala bolatisa biso nguya oyo mama Mwilu alatisaki batambwisa liboso le 12 avril 1959 tango aza kopesa bango bakarte pe bazalaki koloba maloba eza kolanda mibale aleki alobi bobanga mikaka nzamba kozala na bino pe ya misobi mapamboli ozwi soki osaleli yango te makala moto na motu na yo yango papa tosengi bozongesela biso banganga nzambe na bino nguya oyo bopesaki na batambwisa liboso e basalaki makamwisi biso pe tozali na posa ya makamwisi nguya emonana bopesa biso nguya ya kosakola bapakano bakoma bandimi ndenge bolobi na ndako ya Nzambe pe bandimi kondime mata po ete kondime yaka ntango moto azoyoka liloba ya Nzambe emission wana epesameli biso banganga Nzambe bopesa biso kapasite wana ya kotransmettre pe ya kointerprete liloba na bino to Bible na ndenge esengeli ebaye bazoyoka yango kondima ye mata bapakano babongwana bakoma bandimi na yo tata Kimbango Kiangani na nzela yango papa nzoto ya malade esalaka te elanga na bino ezali monene me basali bazali moke ndambo bosili kozwa biso na pasi bobatelaka biso na butu pe na moi na molimo pe na nzoto ya malade esalaka te ya kolongono ya kimi yango nde esalaka ebele ya basali na yo bazali kotungisama na maladi ya ndenge na ndenge oyo Nzambe oyebi me na maladi tokosalela yo ndenge nini na pasi tokosalela yo ndenge nini bopesa kimia na biso banganga Nzambe na bino na mokili mobimba ba santé spirituelle pe physique ezala ya malamu pe ya makasi basi na biso pe bopambola bango du fait que tomipesi na mosala na bino ba mama bana pe bopambola bana na biso bazala pe na santé ya malamu bazwa pe bazala na bozwi pe bazala na misala ezala ya leta ezala ya privé ezala ya bilanga ezala ya kobokola mapamboli ezala po ete soki eloko ezomonana bozali kolia bokozala na esengo pe kosalela yo Nzambe soki bana pe bazali kotanga ezopesa baboti esengo me soki bana bazotanga te bana baza na mpasi eloko ya kolia eza te baboti bazali affecté e bazali partage batala pasa libota to batala mosala na yo Nzambe yango papa kanisela basali na yo na nzoto pe na molimo mabota na biso basi na biso bana na biso même ba famille restreinte pe élargie po bango nyonso bazotya motema epa na biso et surtout ntango bayokaka bafonction nyonso oza na yango na lingomba balobi en tout cas en dehors ya fonction na donc mbongo ezali yango papa bongisela biso po ete déception ezalaka te po soki pasi ezali bana mosusu bazokanga motema te omoni kondima ekiti omoni parfois pengwi yango papa ndenge bosengaka biso soki biso batata bamama bana tozali biso nyonso lingomba moko epesaka esengo pe epesaka lokumu pe badivergence ya opinion to ya foi na bafamille na biso ekozala te bobongisela biso po tozala malamu basi na biso mibali na biso bazala malamu bana na biso bazala malamu po tomipesa mobimba na mosala na bino bopambola pe bobatela bandimi oyo ya bino bopesi biso totambwisa bopesa bango kondima elembo babatela bopesa bango pe bozwi po kotonga Yerusalem pe lingomba ezali kosenga mbongo crise ye makasi me na kati ya crise bozomona kondima ya bana na bino pona kolakisa ete biso nyonso banda banganga Nzambe pe bandimi tozali nsima na bino yango bobatela biso na 105 ans oyo ya lingomba bobatela biso na 67e anniversaire ya fondation to institution ya bonganga Nzambe na lingomba Kimbangiste bobatela biso bopambola biso bopesa biso maye nyonso tozali nango posa papa
toye pe maboko pamba te toye na elembo ya fleur pona kopesa na bino pona ko renouveler alliance na biso nakanisi papa tala maye tozalaki nango posa pona kosenge pa na bino mapamboli santé spirituelle physique bomoi molai kimia esengo bisika nyonso tozali ya mosala na babiro na bafamille wapi na baparoisse na baselule na baprovince na banation esengo na esengo kimia na bongo lokume kozala ya yo na kombo na tata mwana pe molimo santo banganga nzambe oye banganga nzambe oye banganga nzambe oye yango papa mama mwela lobaki soko omoni bato balati pembe lingombe etongami e bato yango balati pembe bango oyo na nsima batondi banganga nzambe ye lelo nde yango papa oyo ezali première édition uta papa mokonzi abule asigné apesi biso banganga nzambe tokoka kofete date oyo ya biso le 12 avril na vraie date oyo mama mwelo apesaki bakarte pe fondation ya lingomba yango première édition toye kopesa bino merci bopambola biso po ete déroulement nyonso les 3 journées eleka malamu eleka na kimia na kombo na tata mwana pe molimo santo amen, amen. Banganga nzambe oye banganga nzambe Papa Simuki Mbangangani oye Papa Simuki Mbangangani oye Papa Simuki Mbangangani oye Papa Simuki Mbangangani mwana wela wazola wale bizola kama ekaka yani kaka Kusimba kumeka yankele Kombo ya tata ya mwana kutata molimo santo tege bino boko bolo biango terrain nyonso ekomi pembe batata na bamama vert blanc ezalaki ete batambolisi mingi ya kobakisa ezali te tozali kofete 67e anniversaire na biso oyo ezali ete mama mwelu akabolaki bakarte biso moko tolobi yango ete ezalaki cérémonie moko kaka te me ezalaki mibale reprise na mama mwelu pe na papa mfumalongo papa dengenda kontima na nini mvala lulendo oza kumona mvala lulendo wana banda 1921 bangunya basalaki manso donc bakolon basalaki manso po ete bakoka kobotola mvala lulendo wana na ntango wana ezalaki na maboko
ya tata Tomatuvuma na awa na Lukengo. Eske bakoka ka? Bakoka te. Na suka tata Tomatuvuma na ayo koloba ete wana eloko wana eza ya bunzoto te ke okoki kozwa yango na mbongo na yo osombi yango wana ezali ya molimo babandaki kopesa ye mbongo ebele po ete alibere eloko wana ye mpe amekaki 3 fois 2 fois 3e fois alobi oyo ezali ya molimo alobi na bamindele ata bobomi ngai ata bosali nga nini me eloko eza ya molimo mwaye bosomba yango ezali te yango na le 12 avril 1959 na mamwilu ndenge abombaka yango apesi yango na papa Mfumwalongo makambo nyonso wana bapapa babandaki kolakisa babanda mpe koloba yango na biso bandimi mpona kopesa bokasi na biso na musala koloba ete musala tata Molimo Santu ekoko kufa te ndenge elobi na nzembo oyo toyembisi na kati na temple koloba ete oyo mpasi bapapa bazali komona lelo na papa Simoki Mbangu Kiangani kaka posa moko te akoka kokomisa biso na mboka elaka papa Simoki Mbangu na 1921 tango amonaki te musala eleki mingi asengaka na nkolo Yesu alobaka ete mpona oyo bakosala yo atiaki elembo ya kolia mbuma ya bololo oyo tobengi kinsukulu mpe na le 12 avril 1959 baponami bazalaki oyo bakosala elongo na papa Mfumwalongo lelo oyo biso nde baponami se bamonaki ete musala ezali munene nzambe na bonzambe na ye akokoka na makambo nyonso kasi esengeli baangelu oyo bakopesa ye maboko bazala baangelu bango wana lelo oyo eza boye tobatela likambo na biso ndenge basali biso confiance tobungisa bandimi ya bato te musala monene ya kobongola bapakani bakoma bandimi mpe kobatela bampate oyo bampate banani bandimi encadrement malamu totia mabondeli liboso na ntango totie mabondeli liboso bango bakoyela biso ntango nyonso papa Mfumwalongo papa Dangenda kuntima alobelaki yango na 5 mois ete sala na yo nganga nzambe sala oyo bapesi autorisation na mokonzi ya Lingomba oyo bapesi autorisation te kosala te ndakisa zwaki ndakita alobi ete okena papa kunutu tayo elembo akotya yo te okena papa Mfuma Mbanza elembo akosala ngo te mpona nini ezali kaka mpona ye moko papa Dangenda eske toyebi likambo to toyebi yango te esiko oyo nganga nzambe soko okokotya elembo na moto tobebisi exemple papa Dangenda azwaka nde yango wana sala oyo batindi biso na ye mokonzi ya bula atindi biso yango nde tokosala wana nde tobengami banganga nzambe ya solo oyo batindi yo te osali yango wana posepelizali te esika wana tolanda musala ndenge so yango na tata Molimo Santu po ete tokobengama banganga nzambe ya solo periode tokomi eza nini na biso batambolisi kasi tala oyo tata Molimo Santu atindi biso toyokani
avance tosali boye na kombo papa Simo Kimba Ubengani tosilisi ukombo tata mwana pe tata maboko mabetama banganga nzambe ye tosepeli te salela to tokosalela te totonda maloba mosantu papa apesi biso na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana Molimo Santo. Faki biso batoza na kota faki to bana obima deja biso batoza kota faki ale to le wapona to video baninga faki to dégager pour na espace etikala voilà biso nyonso tolandi maloba ya papa conseiller en charge de l'évangélisation dans le cabinet à Tata Santou. Voilà, nous venons là de suivre la séance des clergés Kimbergi avec sa divinité.
tosenga mai oyo bazali na yango posi te tozwilaka kimia yango tolandi mpe maloba papa André Mbenza akiangani na ntina ete akisa na biso banganga nzambe topanza sango ya tata molimo centre na bandimi na kimia po ete bapunga te pamba te soki bapan te ya tata asili kobuka biso banganga nzambe toyeba ete mama mwiluki awa ngai alatisaki na ntina ya kopesa biso bakarte elembo monene mpona biso bacroyant kimbongiste e surtout biso banganga nzambe oyo tozali kopanza sango ya tata mokonzi wa bule partout na mokili mobimba mpona koloba ete ye nde azali bongo nzambe mokeli mpe mobateli biso banganga nzambe tosala mai oyo tata molimo centre azali kotinda na biso po tomema sango mpe topanza sango na mokili mobimba ete ye nde azali bongo nzambe mokeli mpe mobateli 12 avril 1959 12 avril 2026 67 ans wuta mama mwilu akabolaka bakarte na nzambe ya liboso ezalaki kaka bakarte te kasi ezalaki bongo nguya oyo alatisaki banganga nzambe po ete lelo ngai na yo tokoka koyeba mabombami oyo esila kobombama ye moko tata mfuma mbanza papa André Mbenza akiangani akobombelaka biso eloko te pamba te ye nde tokobengaka bongo bibliothèque ya église kimbongiste alobi ete tozala te na ntango wana oyo ye akokata mokano tolanda mai tata molimo centre azali nzambe tosenga bongo nguya ya kobongola bapakano bakoma bandimi bapakano bakoma bandimi yango wana nde mokumba o ngai na yo nganga nzambe tozwami na esika oyo mpona kopanza bongo sango ya tata mokonzi ya bule nde azali nzambe mokeli mpe mobateli ebele bazali koyeba te esi aya tata mokonzi ya bule azwami bongo na vie centre oyo ebengami bongo kamba nouvelle jérusalem babele ya kala ekweyaki kasi babele ya sika yango nde ebengami yerusalemi tozali kotonga ezali na etinda na ye moko tata mokonzi ya bule alobi ete mabota na mabota makomata na kamba yerusalemi mpona koluka kimia ezali na esika mosusu te bobele epai ye moko aniati bitambe na ye biso loposo lwindo tososola esika nini tozwami abwakeli biso bongo file de récupération ngai no tokokangama na file wana lelo ezali les 12 les 13 pardon les 12 yango mama mwilu akabolaka bakarte lelo ezali les 13 ngai na yo tozwi likabo oyo mama mwilu ayeli biso tozala komipetwama po ete na nkembo na yo babongisela biso ezanga suka te atalisi biso pamba te nzambe alingi kotikala na niongo ya moto te aniongi na ntina ete soki docteur apesi biso mibeko tokotosaka yango kasi mibeko oyo ekokomisa biso epai ye moko tata molimo centre azali tokotosaka yango te oyo ekolongisa biso yango tokosabotaka kasi oyo ezali ya mokili ezali na litomba te yango tometraka yango en pratique tolongola molato oyo biso tolati ya mabe po ete tolanda tata molimo centre na mai ye azali kotinda biso atelemeli na banganga nzambe tobongola bapakano bakoma bandimi biso nde oyo mama mwiluki awanga oyo abengamaki elombe apesaki bakarte mpe alatisaki bongo nguya tosenga bobele nguya epai na ye monso tokoluka tokozwa yango bobele na tata Simon Kimbangu kiangani ye nde azali bongo nzambe mokeli mpe mobateli tokei na botongi pamba te soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te tokotongaka Yelusalemi na mai oyo tokoyaka nango bakomataka maboko pamba te yango bongo ya makila ekotongaka Yelusalemi te kasi oyo ezali
ya motoki na biso Molimo Centre yango nde ekotongaka bongo Yelusalemi totiki bino na bambuta na kosalisa tintani na mokolo mwa lelo oyo ezali na ntina ya botongi Yelusalemi.
bandeko baladi ya presse Kinkamba officiel. Tozali bongo 13 avril 2026. Pambate tozalaki na milulu na biso ya monene oyo ezalaki bongo le 12 26. Encore ezalaki dimanche biso totiaka yango lundi na tina ete ya kokumisa bobele tata Simo Kimbangu Kiangani. Lelo ezali bongo première journée na biso na milulu na biso ya monene oyo tobandaki lobi le 12 yango toutaki bongo na tempe tolandaki mateya pamba te kuna nde tokendaka kozwa elembo oyo tokotambola na yango mokolo mobimba mpe toyokaki maloba ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani na ntina ya kotalisa bakimbongiste ezali kaka bango te kasi na biso mpe bacroyant kimbongiste na ya komilengele pamba te esika towuti te ezali toujours na etinda na ye po ete na mai kobongisela biso tokoka korate yango te na yango tosanda chaîne na bino monene ya presse Kinkamba officiel. Signal na biso ezali ndenge nini monso mazali koleka bozali kolanda yango ndenge nini botika bakombo na bino sur commentaire bino ndenge tobandaki lancement na biso ya image na scène na bino monene ya presse Kinkamba officiel. Tozali kozela bacommentaire na bino wete tozali pe na baréponse oyo tokorépondre na ntina ya kolanda mai oyo bazali koleka na nkamba ya Luselemi. Chaîne na bino ekozangisa bino te kolanda mateya ya tata mokonzi wa bule oyo azali kolinga na biso bana na ye po ete na nkembo oyo abongisela biso tokoka bongo kozanga te kobosana te kotika kombo na yo otiki place nini ozali kolanda biso awa tozwami na nkamba ya Luselemi yo ozwami wapi pe ozali na paroisse nini botiki ya biso commentaire po ete tokoka bongo kodevelope pe kotalisa bino mai mazali koleka omokolo mwa lelo uta nkamba ya Luselemi ya sika liboso ya temple ya tata mokonzi wa bule tozali komona bongo bapaster oyo babengami banganga nzambe ya église kimbongiste na mokili mobimba banyati mabele ya Luselemi pamba te ezalaki bongo date monene na 1959 le 12 avril oyo mama mwilu molobeli akabolaka bongo bakarte na banganga nzambe ezalaki na ntina ete ya kolatisa bango nguya po ete lelo babongola biso bapakano tokoma bandimi bazali na mokumba monene soki totali tata Simo Kimbangu Kiangani tomoni mpe bango tobanga bango totosa mai oyo bazali kotinda biso pamba te yango nde ekoutaka epai ya tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani. Tozali disponible na ntina ya kozela bacommentaire na bino bipai bozwami signal na biso ezali koleka ndenge nini pe félicitation nini bokopesa na chaîne na bino monene oyo ezali kozangisa bino te kolanda mateya maloba ya tata mokonzi wa bule oyo ezali kopanzana partout na mokili mobimba tozali kozela toujours na bacommentaire. Tata Molimo Centre azali kotinda biso ete tozala bana ya botosi ngonga oyo ezali ngonga ngai na otomi batela moini ya telemi kasi biso elika na biso ezali bobele na tata Simo Kimbangu Kiangani ye nde akolatisa biso nguya tosengaka epai na ye tomikoki te na nguya na ye na bokasi na ye nde tokotambwisela mokili oyo na lolenge nyonso pamba te tozali bongo bilombe na ye oyo ye tata Molimo Centre akobetelaka bongo tolo mabele ya Luselemi ntango toniati yango tozala na kondima manso tozali na yango mposa tosili bongo kozwa yango na koniata kaka mabele ya Luselemi tolongola doute pamba te doute yango ekokitisaka biso bonzambe doute
yango ekokataka lie na tata molimo centre tolanda ye aveuglement ye azali nzambe ya zuwa akolingaka te tosangisaka ye na banzambe mosusu mai oyo ye abongisa ye moko ayebi liloba ya nzambe ekolekaka te kino ekosalama biso bato tozali kotia doute toyeba ete tozali komitia singa oyo ekomema biso na liwa mansonga kosalamaka bobele na kamba ya Yelusalemi nguya ya Yelusalemi ezali na esika mosusu te tata molimo centre alobi ete totonga Yelusalemi mpo ete pasi na biso ekoka kosila ngala oyo ezali ngala ya botongi biso tokopemaka te na ntina ya botongi soki nzambe azalaki na susi na biso te jamais akoki koyebisa biso ete soki totongi Yelusalemi te pasi na biso ekosila te atalisi biso ete totonga Yelusalemi mpo ete pasi na biso esila makoki ezali te kasi ye moko ayebi pamba te ye nde azali na clé ya likolo mpe na se ayebi ngonga oyo akofuta biso mosala ya pamba na lingomba ya tata molimo centre ezali te manso tokozula yango mbano na botosi bolingo mibeko mpe misala mpo lobi soki tokomi na bolingo linga moninga na ndenge omilingaka yango tata molimo centre azali kotinda mibeko alobi ete tokangama na mibeko soki tozali kotambola na bobangi boye tata molimo centre te tozali kotosa mibeko na ye te misala azali kotala asengi biso to répondre tozali ekomi koka te kasi tosenga tozali elongo na nzambe tata molimo centre papa Simon Kibon Kiangani akita na loposo Luindo kamba Yelusalemi ville sainte epai wapi ezali koyamba mabota na mabota oyo bakoya koluka kimia ezali na esika mosusu te tobanga tata molimo centre tobanga kanda na ye tososola ntango ezali oyo ezaliki akoya kosenga bolimbisi epai ya tata molimo centre tozali kozela bacommentaire na bino na mai bozali kolanda wuta nkamba Yelusalemi ya sika kobosana kotia kombo te paroisse ozali province ozali na kodevelope na ntina ya monene ya tata Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo centre
bokanga kwangeye tata kimbango kyangami zambi semyambyabyo tukiye kole utufile kenda utubandila tuki bandila Ale mama pila mupila Govendinga kuta tanza ya fuvama Vida ye Ale mama pila mupila Govendinga kuta tanza ya fuvama Zaya mvimba Nikwe tata Zulu Vitantu miwokele Zaya mvimba Nikwe tata Zulu Ale mama pila mupila Govendinga kuta tanza ya fuvama Bita ye Ale mama pila mupila Govendinga kuta tanza ya fuvama
Attendez un peu. Sud Kivu. Après, tu es Nkamba. Saint-Denis. Saint-Ouen. Bruxelles. Blanc-Ménil. Rennes. Donc, toujours il a moins moqué. Après, où tu es Nkamba, Jérusalem. Blanc-Ménil. Mama Yozwa Kaka, okela okabola na baninga na yo ya côté ya Mali. Mais bo na Mali le kuna boka bola kaka. C'est pesa ye kaka kene nango. Baninga moto na Bruxelles azoya. Mama, c'est quoi azoya? Bruxelles azoya. Pesa okela okabola baninga na ye. Bruxelles azoya. Saint-Denis, Saint-Ouen. Okay. Bruxelles. Vous avez la musique peut-être au Bruxelles. Bruxelles azoya. Suivi de Blanc-Ménil. Ah, mère, yoko yaka kozola Blanc-Ménil, Rennes. Muta Rennes andaki na kwa wana. Rennes. Blanc-Ménil. Aya ozoleye kaka. Blanc-Ménil. Rennes. Papa Zela. Blanc-Ménil. Rennes. Blanc-Ménil, maman Zoleye. Rennes, papa. Rennes. Genève. Cape Town Afrique. Maman ya Cape Town, maman Afrique. Cape Town. D'accord. Anvers. Vous avez abrité la ville Anvers. Azali. Ah, mais il faut. Liège. Tata ya Liège. Ah, yaka. Anvers, Liège, allez-y. Minnesota. Nous sommes en Amérique. Tout à fait. Minnesota. Aux amis Minnesota, c'est Minnesota. Pourquoi il y a causé la bande de Minnesota? Maman, Azate, Genève. Bon, ça se comprend pas, mais ça n'a pas Genève, il y a aussi à Lausanne. Mais ça n'a pas Lausanne, mutamuta Lausanne, Yohana. Champagne. Oui. Stockholm, après Lausanne, c'est Champagne. Après Champagne, Stockholm. Papa Charles. Maman nana ya ozo kaka. Wana korana biso. Maman ya ozo Stockholm, Birmingham et Bordeaux. Birmingham na Bordeaux. Stockholm, Birmingham, Bordeaux. Birmingham.
Ok. Fidélité Kouilungongo pour la communion. Fidélité Kouilungongo pour la communion. Le sponsor officiel de la communion, révérend Akamba. Sponsor officiel de la communion. Bazangi Sakate. Ceux qui ont commis la communion et Zali Bango. Service de protocole, s'il vous plaît. Photo. Bordeaux va préciser. Nana vu couple à Bordeaux. On a appelé Bordeaux, il n'y avait personne pour récupérer la coupe, mais je ne sais pas s'il y a un de nos amis de l'Europe qui sont présents. Bazui Yango. Bazui, hein? Boutalando. Personne ne peut aider. Bordeaux. Félicitations. Félicitations. Oh, d'accord, merci. Félicitations. Boutalando, au bas de Bordeaux? Donnez la... Donnez à Bordeaux. Bordeaux. On continue. Litige cadeau. Commune de Kimbanteke. Révérend Mwampas. Municipio de Viana. Nkamba Jérusalem. Bandeko to benga bazawa de batata ba mama. Bazana bangote litige cadeau. Toi qui t'es. Zela papa. Zela la mokonti. Hein? Bango elayo. Yo pe zela. Kimbanteke sela nuki. Na Kimbanteke pe mboka munene bongola la ndio yao zokupe. Angola la nam Kimbanda. Kimbanteke, municipio de Viana, Nkamba Jérusalem, paroisse Sakandile, what is that? Sakandile Angola. Sakandile Angola. Bordeaux, Sakandile. Bordeaux, tato ya zola ki Bordeaux ya ko susu ko na cadeau ya Bordeaux. Après Sakandile. Yes, Sakandile. Papa Sakandile. Bordeaux. Sakandile, Bordeaux. Après Bordeaux, commune de Dibumba. Nous sommes au Kassai, je crois. Dibumba 1. Territoire de Camonia. Comme ça, il peut prendre les deux. Jamais balé. Joshua Yozua Camonia. Pesa Zamboti. Azamboti. Babengi Mbote. Cellule Sekele. Angola, cellule Sekele. Angola vie. Masute. Pipi Sekele. Pipilipi. Sekele, allez-y. Mushiko toujours Angola. Mushiko. Makato ya milai Angola ba umona asuke. École Benga. Toujours Angola ici, je ne me trompe pas. C'est ça, Mushiko Kene. Papa
Ikolo benga toke. Ikolo benga aleki déjà yoan. Paroisse d'Ilford. Ilford. Paroisse Nabino. Félicitations, Ilford. Suite de litige pour l'Intintan. Municipal de Noki. Municipal de Noki, province d'Ouzaï. Noki, paroisse Salambila, je crois que ça doit être Salambila, bien Salamabila, bon. Paroisse Bikenge, vous prenez alors les deux. Cellule 4 août, je crois Kanang. Paroisse de Pugna. 2. Paroisse de Pugna, Montemoko. Papa Pugna. 4 août. Hein? Maman Zela. Non, 4 août d'abord. Non, Pugna, 4 août avant. Pas pour nous. 4 août, ça y est. Il y a Zuni Balé, il y a Salamabila Nabikeng. Vous n'avez pas de problème. Allez d'abord pour la photo. 4 août, paroisse de Pugna. Pugna le gars déjà? Ah, Kisema no wana bongo ya Kikula na Likasi dans le doyen à Likasi à Zawad. Le collé là de Bandung de pas de l'Équateur. Amefandisi na ye kuna na kati. Le collé là de Bandung. Le collé là, ok. Très bien, nous collons la félicitation. Photo. Photo. En deux parties. Papa, tu nous l'envoies. Avancez. Vino à droite. Maman, tu es le Total à temple. Ok, merci. Félicitations. Rendez-vous. Le 12 juillet. C'est pas loin. Le 8 juillet. Le 8 juillet, papa. Ilford, le 8 juillet. La suite des cadeaux, après ce qu'il y avait reçu, parce qu'on s'est arrêté quelque part. Centrale Kitambi Soyo. Azwa Kilobi. Yende Mutasuka Azwa Kilobi. Siko Azwa Kikupulobi. Ok. Kitambi Soyo. Kitambi Soyo. Azwa Kikupulobi, non? Bazwa Kilobi. Nde sikato silisaki mutu asuka zwaki siko oazana sena ye nde akoya kozwa siko kikondo soyo mama chief de Kilamba Luanda province de Bille. Province de Bille. Après Takitaki. Après Takitaki. Bille. Après Takitaki, on avait dit Kilamba doit
Maman. Billet. Ok. Billet. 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 Non, Kilamba avant. Moutamuntu wana moulaï a billet. Avant billet. Oui. Papa, billet. Kilamba d'abord. Attendez. Kilamba Angola. Kilamba. Monsieur le Zobé, la besoin de la tête. Kilamba après billet. Billet. Malango. Malango en Angola toujours. Tous à la pembeni batata ba maman suivi de Mankoyo. Angola. Municipio de Mankoyo. Mankoyo toujours Angola. Mankoyo. Municipio de Makongo Kabinda. Mankoyo. Makongo Kabila. Après Mankoyo. Malango, Mankoyo, Makongo. Section Kimbango de Kabinda. Section Kimbango de Kabinda. Section Kimbango de Kabinda. Kimbango de Kabinda. Section Kimbango de Kabinda. Gaston Kabinda. Anvers. Gaston de Kabinda. Anvers. Gaston. Anvers. Chuesa. Anvers ok. Chuesa. Section Pauvre Grande. Malembe. Maman Zani. Après Pauvre Grande. Après Anvers, il va après Anvers même. Tu es ça, la chaise d'huile. Hein? Bon, maman, ok, allez, puis papa. Sao Jésus. Ah, comment nous sommes au bout de Jésus. Sao José. Papa yo komo na bino makasi de la batumi. Seko Kimbango. Oh, démonstration de force ya bana Angola. Nzadi Boma, révérend Kike. Nzadi Boma. Commune de Nzadi Boma. Révérend Francisco. On assiste à une démonstration de force à Angola. Nzadi Boma, commune de Maluku, commune de Matete. Maluku après Matete. Suivi de Maluku Liboso. Allez Matete Alandi. Municipio de Kazanga. Kazenga. Municipio de Kazenga. Municipio de Kazenga. Suivi de Lemba Cité. Suivi de Kalumbu. Oh non. École Benga déjà. Municipio de Kalumbu.
Kalumbu. Kalumbu. Kalumbu. Kalumbu. Kalumbu. Lusaka. Lusaka, Zambia. Lusaka. Belmonte, Lusaka. Belmonte. Bukama, Lingwala, bien sûr. Bukama. Bukama, Lingwala. Bukama. Bukama, Lingwala. Sanzaki. Suivi de Maluika. Donc, voulez-vous Maluika de Luanda? Voulez-vous de Maluika de Luanda? Maluika. Kilomètre Nova. Kilomètre Nova. Kilomètre 9. Ville de Chikapa, suivi de Chikapa, territoire de après Boulungu Photo. Boulungu. Boulungu. En deux parties. Où est le hôtel Mana? Mama yako. Al, tala temple, baluka tala temple. Tala temple. Mais n'oubliez pas le rendez-vous comme toujours. Le 8 juin 2026. Récupération quelques communes. Commune, nous avions terminé avec Kipushi territoire. Et dans le Bandondo, Mouchi, fait plus précisément dans le Maïndom. Mouchi na Bandondo. Mais Mouchi na Bandondo.
Mushi. Ino bazate. Mushi. CP. Au Kama Penja. Suffit de. Il peut. On a droit à quoi salutation à conseiller. Mobutu. Mobutu. Bumba. Bumba. Mulongwe. Mulongwe. Mobutu. Bumba. Mulongwe. Mulongwe. Duvira. Mulongwe Duvira. Non, tu fais. Mulongwe. Mulongwe. Non, Kivu, na Virunga. Mweka, alignez-vous. Ok, nickel. Mweka. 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 Kanzala. Kanzala. Ubundu. Kanzala. Mweka, Kanzala. Dans le Kassai, c'est pas ça. Kanzala. Ka. Kongolo, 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 Ubundu, Kongolo. Personne de Tanganyika ici. Kongolo. Le Bouyabera. Kongolo. Kongolo d'abord. Le Bouyabera. Mobale de Kamituga. Mobale Kamituga. Mobale Kamituga. Pardon. Kamituga. Non, Kivu. De Lomami. Kabinda de Lomami. Kabinda. De la mer Mwanda. De la mer Kibushi commune. De Kibushi commune. De la mer Mwanda. De la mer Kibushi commune. Bipemba. Bipemba. Bujima et Kasai. Bipemba. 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 Kasai. Bip. Kaji. Kavivira. Kavivira. Kamituga. Yekaka. Champs-Huit. Kamituga. Kamituga. Itanga. Vivira. Bitanga de Kamituga. Et Kamituga centre. Mobaïmbongo. Mobaïmbongo. Non. Déjà. Kazamba. Ouais. Après mon Bandung. Kasuku. Kasuku. Nangola.
Kasuku. Kasuku déjà. Kasuku avec qui? 6 avril. Suivi de 6 avril. Aru. Aru. Pompoango. Popo Kabaka. Toujours belge. Kassor. Popo Kabaka yemo azoya. Pompoango c'est là Popo Kabaka yemo azoya. Popo Kabaka azoya. Zomboto. Belge zoa couple. Kasongolunda. Benyocha. Beni Oicha. Bana ya Nord Kivu. Bolo. Tato. Tamboli na 4 capitales. Kamina. Territoire de Kamina. Kamina c'est dans Olomami. Lubero. Lukolela de l'Équateur. Lukolela Équateur. Allez, Lubero, allez-y. Lukolela Équateur. Walikale photo. Walikale. Mombalu. Wana Equateur ke wana? No. Wapi? Mombalu. Suivi de Djougou. Vous prenez les deux, Djougou aussi. Ville de Lomami. L'Isala, Révérend Kakabuka. Dibumba 1. Ya Kasai. L'Isala, Dibumba 1. Dibumba 1. Bukama Olomami. Révérend Ilunga.
Kanchi. Kanchi, service de protocole, 2 parties. Photo. Toi avancer, là. Vous, c'est le 8. Le 8 juillet. Le 100 euros pour ces coupes. 100 euros. 100 euros, 4 coupes. Ah bon, il te plaît sur la télévision. Tu es en retard. C'est vide. 100 coups, 4 coupes. 4 coupes, 100 coups. Quel est le sur 100 coups? Moi, j'ai mis balai, nous nous sommes à 100 coups. 100 coups, toujours 100 coups. Il faut te battre déjà. Il faut être déjà programmé, ils ont eu la coupe parmi les litigieux. 2 personnes basées en Tozala la coupe de l'autre. Aux retard, Moninga Azui, on va réclamer parce que Tolito Botatsiko, dans la section secteur Oyo, Tozaki Nango. Cette émission, section qui maintient l'émission. Qui maintient l'émission. Oyete bazu coupe koya ko réclamer te. Ole sinkamba to benga kisankuba wano. Ba suki na tele qui maintient l'émission Delvaux Ngili Togo Ngili qui maintient l'émission Delvaux Ngili Kole Ngili Togo Kinkole Ngili Lukao. Toujours lié. On se va placer en invité. Ngili Tuko, Ngili Lukao plutôt. Lumbashi centre. Lukao yoyo. Lumbashi centrale. Makala mission. Makala.
Makala Mission. Mango. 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 Kingabwa. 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 Oh. Premier voudrait devenir dernier. Kingabwa suivi de Upen. Upen. Oui. Upen. Upen suivi de zone. Upen suivi de zone. La portail à Moulaï. Upen Ozone. Kingasani 2. Kingasani 2. Kingasani 2. Qui c'est solution? Qui c'est solution? Qui c'est solution? Lukunga. Lukunga. Météo 1. Lubumbashi. Lembagar. Kompengaba. Lukunga. Lukunga. Météo 1. Rompengaba. Maman Kouachiadi. Maman Kouachiadi. Qui est une mission? Lalou. Sangamamba. C'est les mains aux missions. Rompengaba. Kouachiadi. Kingasal mission. Attendez, Kingasa Lalo, Maman Kouachiadi d'abord. Après Kingasa mission, Lalo, Sangamamba. Après Sangamamba, les éléments en mission. Après ces éléments en mission, billet là. Bouyola, Mongafou la cité. Biela, Mongafou la cité. Mongafou la cité. Mongafou la cité. C'est que deux. Kimanchedo Yonan Papa what? Bon, pesa yekupu na ya pesa yekupu Bokata service du protocole.
Qui m'a enseigné déjà quand Luca. Quand Luca, Badiadine cité, voix d'eau. Makelele. Badiadine cité. Makelele. Vous êtes là dans moi, Moké. Badiadine cité. Makelele, tose la Moké, va repéter son d'une cité. Allez-y, papa. Kimbara. Pouissana Kimbara. Kimbara, suivi de Lubudi. Lubudi. Maman Mouilou limité. Lubudi. Papa, c'est pas Lubudi pour connaître. À Kinshasa. S'il vous plaît. Toutes nos excuses. Maman Mouilou Alimete. Ninjoto. Kinkanda la Matadi. Kinkanda. Jekani Lubumbashi. Jekani Lubumbashi. Rebela Kati. Safari. Attention. Il y a Safari et Safari. Safari de Matadi. À Matadi, c'est quoi? Safari. Safari. Oui. Matadi donc. Safari. Kassulo central. Kassulo central. Safari. Kassulo central. Vulumba. Esanga. Kassulo, allez-y. Esanga. Pardon? Zela. Vulumba Mwanda. Esanga. Musumba. Vulumba.
Vous te la coupe. Azongisa. À mes amis dans notre déjà. Merci. Merci. Allez-y. Et ça va, Moussumba. Ciné Palace. Allez-y, papa. Ciné Palace. Volumba. Ciné Palace. Centre-ville d'Ilala. Centre-ville d'Ilala. Nzanza. Oui. Nzanza toko benga makasi pour que moto nyonso ayoka mais soki toza distrait koya koderange biso nsima te commune de Mbaki ça programmé donc Mission 1 Mbuzi. Mission 1 Mbuzi. Révérend Aaron. Mission Mbuzi. Yaka mama. Moussonoy de Dilala. Manika Central. Qui m'a dit que 3. Manika Central. Kimbanseke 3. Papa Dangene Kasulu. Katuba Centre. Papa Dangene de Kasulu. Katuba Centre. Analala mshingishi. Quoi? Katuba Central. Kazana. Secteur bien, merci CP. Bien, bah comme on l'a dit bien, Sud Mbuzi. Tout ça. Mbuzi, photo. Totala temple, sinon te likosi kaka moto di mana na photo. Tala temple. Ofongola muke cercle. Ba moto baza côté na biso ozonga na muke sima pour que baninga musu ba mona. Mama posa mukero. Papa, bazole ba posa boyozo la sima. Ok. On n'oublie pas de vous féliciter et surtout... Bon, on est ici le 8 juillet. Le rendez-vous, le 8 juillet, l'échéance la plus courte. Yanzeta Bololo.
Mikonga. Section Wanga Gombani. Allez-y. Nord Mvuzi. CP. Paroisse bien. Oui. Na Grand Mandolou, là où il y a eu une seule personne qui a donné $3,000, vous pouvez prendre sa coupe. Allez-y. Bien. Donc la révérence urbaine soit Leng. Révérence urbaine soit Leng. Nord 2. C'était honorable Ilanga Mami. Voilà. Vous mettez les Maboko. Nord 1 Mvuzi. Voilà votre bateau qui nous fait Mvuzi. Nord 1 Mvuzi Azade aussi. Nord 2 aussi. Maman, c'est quoi le double blanc ça? Vous avez là. Mvuzi 1. Nord 1, Nord 2, Mvuzi 1. Dans la mise maïmaï, tu vas dire Azande. Katuba Azande. Kasi azo couple kuna. Azuika kambote akezwa couple na wazwili. Bolomboki Aïsani. Non, 2 seulement. Nord, na 2. Non, il y a Nord 1, 2 et Mvuzi 1. Mvuzi. Troisième. Papa Philippe, c'est what? Papa. Je sais pas. Hein? Non, il y a un autre qui est déjà là. La condition est quoi? Adresser Bissot. Allez-y, Mvuzi 1. Katouba Azande, c'est vous? Ok. Après Katouba, c'est Bolomboki. Maçon des maçons. Papa, c'est la mouké, c'est la mouké. Pas d'abord à Kende. C'est ma Katouba Nani. Bolombo. Kisala son maçon, Kisala ne sunga mambe. Oh. Maçon des maçons. Tu vas sur là-bas. Hein? Maçon des maçons. Maçon. Secteur Olemba. L'honorable Makiona Kanini. Maçon. Olemba. Secteur Olemba. Après. Kenya Central. Olemba. Kenya Central. Kilo de Weno. Kilo. Honorable Mathieu Kabela Bango. Là-bas, ton camp besoin de rater. Kafuma veste na mabo. Maman Mouili de Masson. Maman Mouili Masson. Comment sont en Kamba? Tout seul le bango peut avoir banana na matadi. C'est où c'est? Banana matadi. Papa Kimba Unzadi.
Kimbangu Nzadi, Kampemba, Beler Kampemba, Révérend Kati, Papa Kimbangu et puis Beler, Maman Beler, passe à un, Beler Ka Ezala Kaka, passe à un, passe à un, Beler Ka, Weno de Weno, passe à un, oui. Papa Weno de Weno, Mama Yohana. Kasitika pe mama pe akende. Azalibu. Kapia de Kwilo. Kipugu de Kwilo. Kipugu de Kwilo. Kipugu. Mangai, ube Mangai. Mangai, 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 Mangai. Dans le BDD. Je proclame. Kanjabola. Lui dit Kipako. Lui dit Kipako. Lui dit Kipako. Paroisse Mission Nzadi. Boza commune. Zéla. Ayez vos apaisements. On va régulariser la situation. Paroisse Mission de Nzadi, Wenze. Kipako de Kipako. Mais honorable Makeno, finalement, aux Awap. Kipako. Wenze de Kipako, Yohana. Non. Wenze, c'est des Fuma. Mais il y a Kipako de Kipako. Et Mali. Mama Malembo. Oyako bete libako. Libako. Il y a tenté. Kalubwe Lubumbashi. Kalubwe Bamanga Kalubwe tunanza kule binkubala kule. C'était Bamanga, oui. C'est vous. Bamanga. Dilolo centre. Luina. Dilolo centre, Luina. Mpanga. Section Mpanga Kimbanseke. Section Watsa Ganoza. Après Mpanga. Mpanga d'abord. Mpanga de Kimbanseke. Révérend Mongompati. Watsa Ganoza. Paroisse centrale Mungu. Paroisse centrale Manzamungu. Paroisse centrale Manzamungu. Le premier producteur mondial de Ndemi. Capitale de l'or vert. Capitale de l'or vert. Joli site. Lubumbashi. Joli site Lubumbashi. Mokali.
Après Mokali, photo. Mais, on ne peut pas représenter. Ah, par Internet. Oui, il y a bien qui n'est par Internet. Mais oui, il y a un kamba kilo. Non. Mini bazo regretté. C'est vrai. Bah, section ébélée. Oui, il y a mérité. Ceux qui, tant que ça, la tolingato, tant que bah, so baza programmé. Mais tout ça, on a coupé. L'année de même, il y a 10 $. N'en parlons même pas. 10 $. Vous avez fâché. Boya kana ba coupe. Boya ba coupe. Bozo kene na mapambo. Bozo ngisa te. Ba oyo basalisaka biso bati. Même Batombo Kambo, toujours par exemple, paroisse à Londres, paroisse à Birmingham, Stockholm, Bruxelles, Anvers, Liège, Utrecht, Haken, Stuttgart, Irlande, Saint-Ouen, Saint-Denis, Blanc-Ménil, Francfort, Genève, na Liège-Bressou. Et ça, pourvu que vous en coupe, mais basé à ta récompense de mon côté. Mais du moins, basé ma pambo na bango. 35 paroisses. Mais 17 kak, oyo bandimi, basal sa papa. Et pourtant, bazan a lettre, oyo atindela bango. To kanisa, pourvu que la JE, tous dans la situation ya boété. Bande gonabi sepe, ya Kinshasa, ya Congo central, na la province Moussous, ba ya ki lisusu na coupe. Il fallait te récompenser bango. Ba coupe les amuke. To kanisa ngo. Na banza ya mwana tozaki ya tata Nzambe à travers ba conseil na ye tosilisi bongo na komisa les acteurs. Pamakela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre. Tango nyonso tolobaka yango tozalaka mosika mingi na tata Nzambe malamu topusana moke. Tobosana te lobi deuxième jour yango jour ndenge tobandaki koloba lobi deuxième jour 7h 7h30 na biso ebandi banganga Nzambe oyo tovandi na Kamfuma pe na wenu c'est-à-dire camp professeur ezala biso bato toyaki na fete tokokutana kuna na libaya na entrée elongo na fliki banganga Nzambe toza na ngombe Kintsuka kama son pe Kipaku
biso tokokutana na mama mwelu na biso bato tovandi na kati ya Mbanza tokokutana na mama mwelu lobi tobosani pete yango tokopesa bakado elingi koloba ete bakado na biso ekoma na ngonga ya malamu awa na kati ya Mbanza na Mbanza pona lelo tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sambu tosengi na faki pe bandeko ba surveillant tokota vous rappeler la responsable Jiki Kamba, papa président national, na ba collaborateur na ye, ba responsable ya Jiki na ba différents camps, Kamba na ba collaborateur na bino, et na papa Lukombo na papa Belan et Bisolité lui azali intendant, déjà la besoin na bino siko.
Guy Mukunda Lukunantin. Mpungi Anzitusu kwa tata Dongisi. Fora matondo kadu mkaina za tukele mina vi ngokoloki tukele nyingi nzambi turudi na longo ndinya ngitata mwanda wetu wingu diga tulombele bikankizo wa 105 ans na jo 15 bangangando maonso no posto lombele ngitata mwanda vela tatambele mfutu za mbote pazulu vumula kota vamos no mundo com banza já para na vai clicar e vai botar cota o vivão do lombele não com banhecer e tata manda velha Sandu zangu tumwetu Yesu Kristo yozala kwa mtatanja yorimtoadi mtatamunda wa velela pika kwa masikilanga mnaipetuka kwa ilevu ye mwanda tatamanda wa velela. Amen. Lukunantin. Mkulila Mungu. Twende lutembote. Gabu jabinati jabendele bana puluken. Nolo.